Mama Révérende Massamba Marie yende akoleka liboso pona kopesa biso bibondeli ya ouverture. Merci. Nzambi ukanti mukimwana kya mesibanza 2 3 ukantila mukimwana elo mese salu kya nzambi silwa nzambi ukantila mukame Munzambia moyo ke muwantu nzako yayi tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu angi twavuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzamvi mbamba nditwavuluka tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu nzambe na biso papa Simoki Mbangu Kiangani biso bana na yo toye kolela epai na yo baninga mingi bazana nzela baninga mingi bazana bandako mwaya kokomeza te papa yo zali nzambe likambo moko esalamaka te soki eza na programme na yo te oyebi ntina nini opeseli biso mbula papa totaleli kaka yo papa lelo ezali mokolo munene tozali kolanda mpona mbotama na yo kasi yo ozali mwana te nzambe na biso tosengi na yo papa tala biso bana na yo na kati ya mokili mobimba ndenge tozali kolela ndenge tozali kozanga ndenge tozali kokufa tata yo kaka nde mobongisi mosusu azali te oyo akoki kosepelisa biso ezali kaka yo tala service tala baninga ba SPC tala baninga ba chauffeur baninga na biso mingi ya ba chauffeur SPC pe protocole basi bota batika bana papa tala pasi eza na bandako tata tala pasi eza na bandako na bandeko wana bazali kolela na bana bazali kolela pamba te bazangi papa Simoki Mbangu Mvwama biso bana ya Mvwama tokoki kozanga eloko papa yokela biso mawa yokela biso mawa yokela biso mawa peuple congolais azali konyokwama peuple congolais bazali Mbangu Afrique mobimba mutu mwindu nyonso tozali bana tata Kimbangu papa yoka mawa mwindu nyonso azali kolela butu moi mai na miso
yo kaka nde pesaka solution. Nzambe ya mawa tala papa impossible pa na yo ezalaka te. Eloko kimia na este papa mawa na yo kaka tosengi. Bana ba jeunesse ezali nde avenir de l'église. Papa tosengi na yo jeunesse na yo nyonso na kati ya mokili mobimba, bazala bakimbangiste te, bazali kaka bana na yo. Yo papa mfumu alongo ti papa diangenda kunti molobaki na biso ete bana na yo mingi bazala na libanda. Bongo soki biso tobongami te tokozwa makasi ya ndenge nini ya kokotisa bango. Papa yoka mawa mokili mobimba papa tobipesi na mawa na yo. Tozali kosala oyo elingi biso tobosani ke yo nde mutu oye kovandisa biso na bibonga, yo nde mutu oye kopesa biso valer. Tata Simoki Mbangu yoka mawa po peuple congolais, africain nyonso ayeba na vandi na mesa ezali na mutu oyo avandisi ngai. Tata Simoki Mbangu mawa na yo kaka tosengi na kati ya mokili mobimba. Kanisela biso na likambo munene oyo tata mokili ya mokonzi ya mokili asalaki mpona koreconnaître les six ya mpona kopesa yo valer. Papa ata na ntina wana yokela peuple congolais mawa, yokela mokonzi na biso mawa, asala mosusu oyo ekoleka mpo bato bayeba ke yo mpenza nde mokonzi ya mokili oyo. Kimia na yo tosengi na banzoto ta milimo na biso. Papa atelemi na liboso mpona te ya biso, tosengi olata ye apesa biso oyo yo bongiseli ye. Kimia na nzoto mpe na milimo na biso na kombo yo Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santo tosengelaka maso. Amen. O kombo ya Tata, Mwana mpe Tata mokanda ya Tata Nzambe, ngo tokotanga na banzembo Psaume 100 nzela ya liboso ti banzembo na David ya kama nzela ya liboso ti kino na mitano. Soki bongo botangi ezali boye makomi ya mikie bikolo nyonso bakili mobimba boyembela Yawe, bosalela Yawe na esengo, boya epai na ye na banzembo bosepela. Bondima te Yawe azali Nzambe, ye moto asala biso, tozali bato na ye, tozali ekolo na ye, bameme oyo ye akabolaka. Boya na lopango na ye pona kokumisa ye, bokota na ndako na ye pona koyembela ye. Bopesa merci na Nzambe na biso, pamba te Yawe azali malamu koleka, bolingo na ye ezali na suka te, ekotikala seko bileko na bileko. Onkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Nde topesi nzela na bakorali. Tata Kimbangu akotami, ameneli biso kimia. Iboso akotami, nakosi Simoki Mbangu,
Kimbangu abotami amemeli biso kimia Balali boso abotami na kombo ya Simo Kimbangu kasi lelo abotami na kombo ya Gengeta Kutima abotama Lisusu elaka edo
Amen.
Betelemi
nse bouger na ngai kaka. Kamija babungudi munazanza balele kwa basia balwakila twende no kubetelemi twende no kubetelemi zine zulu tukidi twende no mwana akapelesi twende no kubetelemi zine zulu tukidi twende no takuna mwana munaka akapelesi twende no kubetelemi zine zulu tukidi twende no takuna mwana munaka Kilolelo lizali kondimela te Nikamanise na misala ya mabe Ndeko misala goli Kutula kofika ngai nisikite Wazoba ya mwindo ekosi Tuna Soki mama na ngai Nilona yaka kopikisa Nizali kondimela te Nikangamise na misala ya mabe Mudeko misala Lingoni waki Otola kofinga ngai Ozoba ya mwindo ekosila te Kakumona tembo na lataka Nikozela yo bileki Kasi yo mwana na ngai ndimelanga Okoka kumona tembo na lataka Nizozali komona lelo sepamba Niwe bizali kozela yo bileki Moino Na besio likolo ya pambaoli Na disengo ya mokilo yo Yeba yango Siyo mwana na ngai ndimelanga Oko na lapaka Biso ozali komona lelo Niwe bizali kozela yo bileki Okoka komona kembo na lapaka Niwe bizali kozela yo bileki Siyo mwana na ngai ndimelanga Okoka komona tembo na lataka
miso jali komona lelo sepamba biye mana nagai ndibeyaga okoka kombona kembona na kaka miso jali komona lelo sepamba biye bizali kozela yo bibeki.
Onkombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokozongela susu kosimba mokanda ya tata Nzambe boye tokotala na mokanda na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 pe tokoaccompagner na 12 préceptes. Exode 20, chapitre 1, jusqu'à 17. Soki tozwi bongo botangi ezali boye, makomi ya mike elobi mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye, ngai nazali Yawe Nzambe na yo, ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te
pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso bayaka sima. Kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa nga na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosango. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango kosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo. Pamba te na bana salaki likolo na se, ebale pe biloko nyonso ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema, pe na komisa yango mokolo ya bosango. Tosa tata na mama na yo, poza na bomoi molai na mboko ngai Yawe Nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndaku na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ta nini. Mibeko zomi na mibale ya lingomba. 1. Tosala eta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. 2. Linga bato nyonso ata kutu bayini na yo, esengeli olinga bango kaka. 3. Komela likaya te, komela banki to diamba te. 4. Komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala mabina te. 6. Kosokola bolumbu te, kolala pe bolumbu te. 7. Koswana te, kobunda pe te. 8. Kosala kisi te pe kokende epai ya nganga kisi te. 9. Futa paku ya leta. 10. Kokanga nkanda te pe kobombela moninga na yo nkanda te. 11. Ndima mabe na yo liboso ya baninga. 12.a. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te. Point B. Ba makaku nyonso kolia te. Point C. Kolia nyoka te. Onkombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. Nde tozongi lisusu na deuxième tour ya bakoral. Itemana biso Sengo Kende mokikisi Ayeli biso Tika Na banzembo ya Kembo Awato yambi Yembo bikisi Itemana biso Tondale Sengo Kende mokikisi Ayeli biso Ikato kumisa ye na banzembo ya Kembo. Yembo, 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 yembo ya Kembo. Yembo, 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 yembo. No way. Yembo, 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 yembo ya Kembo. Yembo, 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 yembo no way, no way. Yembo, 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 yembo ya Kembo. Yembo, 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 yembo no way. Bisoto ya Bisoto
Misi yango ya masumu, mana nanga, nalingina latisa
Ukembelelwa onowele, oh onowele, haleluya. Ukembelelwa onowele, onowele, haleluya. Onowele mavuluzi imesia utukidi munanzanza bafungudi bamwene mvuluzanza fumwambanza zangudi moko muna nowe vuluzi utukidi Vuluzi utukidi tukemba vuluzi imesia utukidi munanzanza bafungudi bamwene mvuluzanza ambanza zangudi moko mvuluzanza nowele vuluzi utukidi nowele tukembela nowele vuluzi utukidi nowele tukembela tukemba vuluzi imesia utukidi munanzanza bafungudi bamwene mvuluzanza zangudi moko muna vuluzanza wele vuluzi utukidi nowele tukembela nowele vuluzi utukidi wele tukembe
Lokito engidina eluselemi esika mokonzi ya botami. Nene tata nyanyenda yoka. Engidina kamba eluselemi esika mokonzi ya botami. Yoka. Yoka lokito. Yoka. Yoka lokito. Lokito engidina kamba eluselemi esika mokonzi ya botami. Nene tata nyanyenda lokito engidina kamba eluselemi esika mokonzi ya botami. Lokito engidina kamba esika mokonzi ya botami. Tata lyangenda molimo mosaka elokea. Lokito engidina kamba esika mokonzi ya botami. Tata lyangenda molimo mosaka alingisi mokili. Epana kamba esika mokonzi abotameli biso kimia ya mokili. Ezali na ye etelezali esika mokonzi abotameli biso kimia ya mokili. Mabota masope mangomba tosangana esika moko. Topesa mokonzi ya kimia lokuke bomikuka mamikokili. Mabota masope mangomba tosangana esika moko. Topesa mokonzi ya kimia Afrika lopango na ye na ye nebuka kongo. Kiti na ye ya mokonzi ebani na kabale. Abotameli biso kimia ya mokili. Endeleza
Bepana kamba esika mokili biso kimia ya mokili Bepana kamba esika mokili kimia ya mokili Imba funde mosungi
Kombo ya tata mwana molimo santu communiqué très urgent esengami na bandeko nyonso batata pe bamama responsable ya baentité baleka na table ya effectif na bango mpona statique kuna na mesa ya commission. Merci.
tatanza minge yezola wabeto bantu tatanza minge yezola wakumele tena kinde mikisa wabeto bantu Kansinza kaya nidijoko Yeye waiza mza kwa Kansinza kaya nidijoko
mbandu ya ikondolondwenga galuzeiko kwena vumbi kuna kukutakana ngabambemba Kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Boye tokomi na tango ya mabondeli ya bato misato. Nde baye baponami mokolo ya lelo pona kolelela biso. Mama Kilesama kuna na SPK. Mama Misongi Antoinette na SPC. Nde papa révérend Nsungani João na transport bango nde baponami mokolo ya lelo pona kolela biso. Nde na tina cérémonie ya Mikailu epesameli ngala epai ya mama révérenda Bokopile bébé. Merci.
enzambya nkenda ungwa momboka ngena wange kungwini kina kutuko esambu yametambula tusamba muzolo kwa se ye mwanda velela tata Simoni Kimbangu Kiangani mwanda velela mama mwilunge wana kimpovela keto ntangu za onzo lemvo nte mbanga mudia munza masumu twena motu yindanga ndia tuleto kakulu yangili kako lutusila nlevu unu lumbu kya nene kya nsilulu zono kya kezi kya lumingu mbutu kaku ya kezi ya kiese kwa beto tubabareni tuka SPC protocole yeba chauffeur tutombokele mongo wo sambu wa vauka mpasi tuza sala salu mpasi tuza kuyangidika mpasi bingebu yangalala beto tubaki diluvuvamu yekiese tata mwanda velela inzambi mama mwilunge wana kimpovela kieto twizidila kwa beno kalugu tusongele nzako nzabeno luvuidiyo kansi mpasi luvuva munkatu maladi nsatu lufua tata mwanda velela utulevokela kutadi masumu metoko ibana na munancha malumeno idiodio tuziboka ye dilo ye nyongoloka kwa beno batatu banlongo munangeye tata Simoni Kimbangu Kiangani mwanda velela nzambi eto mpasi dilu yekuete sameno luvuva munkatu tuka muna luyalu tuka muna dibundu tuka muzinitu zetu muzinzo zetu mubifulu bya mpile yeba mpila luvuva munkatu katuvwidi nzambi ya nkakako tufeti kwiza didila yingeye kakatata mwanda velela tufeti kwiza nyongoloka tata utusila levu zono kwa kezi lumbu kya kinene ngeye wakulu mukamunza mudia beto munkenda zaku ngavu masuma beto ngampasi tata utulevokela tutombokele zi servisi zitatu mpasi tuza sala salu ngewa yangalala beto tabaka lufufamu kansi babingi kabalendele tombo kakukukunkambako bakangamane mumpasi za mpile yempila tantu satana udi nungu na bimbevo bantu bakotele munsianzo bantu bakangamane muzopito muzi dispensaire muzinzo luvuva munkatu mbongo mumoko nkatu bweyi tufetisa dila salu kiko tugeni tata utusila nlevu wasambu keto wadilu keto mpasi twabaka luvuvamu nzaka yena luvuvamu ko mambu mampile mpila makotele tantu satana nungi ni mambu mampile mpila mambi mubeto bana bako
Papa utusila nlevu. Papa utusila nlevu mama mwilu. Ngeye wena kimpofela keto kwa tata Simoni Kimbangu Kyangani yimwanda velela. Betu pitu tombokele kuku kunkamba babingi nitu zabela luvufamu nkatu malu mpasi meso mwana muntu wa kini kanti meso keta mona diaka ko mpasi bweyi sitasadila salukia kwe tata dodokolo utuyindula utufungilani makasiko ngeye nzambi betu katuze nzambi yankakako ingeye kibeni tata mwanda velela nzambi ampungu tulendo nzambi vidi zulu yentoto bia bio bena munza ngeye vidi bio katantu satana ko utuyindula utukatula bimbevo bitombokele yetu utukatula mansanga matuzadi di munintima mieto utukatula kiadi utuvinga kiese mbongo mumoko kani ntekolo yeke na yambi bobeta sala kabeta futa ko boba tengi biklasi bisalu nkatu babaki di malong bakwelele kanti mabuta nkatu matoko ba yelele kanti mweka feti kwelela nkatu mbongo mumoko nkatu bisalu nkatu bisalu byankaka biena kanti byambi buba kwenda kuna beta kubagana condition yambi bau bidimbu biena yau bio watutula bweisi bakwenda sadila kuna mana mawoto kiadi meta kutugana service tatu tutombokele kuku pasi tuzasala saluba bingi kabizi liko mudia mpasi mfumu za zitatu za service tutombokele kuku ubasiamisa ubagana zola bakala kimakimosi mubagana nga kwa beto kwa nge matukanga tata nzambi beto ta wamo ta sadilangu pasi ta sala salukiaku nge wayangalala tata mwanda velela tuzidila kwa beno lutu sadisa lukatula bimbefu bantu bakotele muzinzo bantu be batata mani musupito muzinzila bakanga mani munchamaza muzisheni za tantu satana ngeye kaka wena yelendo mukona zibula mukona katula bina bya wonso bisidi tantu satana nge wanganga kena yelendo kwa betoko ingeye kaka feti woga sako muna beto to abakanga mpasi tusatunganga yelu vididi mumoko mawonso meke wunu tunokesele mvula ya nsamu mvumu na masumu meto utuloloka tufite kuisa didi la kwa beno tufite kuisa nyongoloka kwa beno papa utuyindu la kutadi masumu betoko luvuva mutu lombele tuka wunu le 23 tira na tumanisina feti yetu kala yetu moma mbima tantu satana makala kwanda yani telamane kuntwala moka wowa kwa betu
kama kadima yanu kwa matuka kwa benu lumvuata luvuva mutulombele nzaya mvimba luvuva mutulombele nsia wonso ndadiata moma mbima tantu satana luvuva mutulombele muhunu yembazi kina yebilumbu bya wonso muzola kwa se ye mwanda velela Sumwa na Davidi ufenkenda mono idi langa Jingala ki uto banga meso mafwa ya mo irama yiso wi Jisa mono impo ameso kimonangako isumbwesano na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu nzambe na biso nkolo Yesu papa Simo Kimbangu kiangani papa molimo santu mokolo le fuka ma liboso na yo natina kosenga bolimbisi na liboso na tata nzambe na biso limbisa biso tozali bana na se atango tozali na kati na mokili ya masumu yokela biso mawa limbisa biso tosalaka masumu tangu nyonso na liboso na yo tata nzambe na biso mokili o tozali ezali mokili na pasi limbisa biso bana na yo yango tosengi mawa na yo na kati na biso lelo ezali le 22 le 23 mars ezali mbotama na yo papa Diangienda papa tofukami na liboso na yo yo moko oyebike biso tozali na kati na pasi biso tozali na kati na kolela biso tozali na kati na mawa tala mokili moyini satana telemi natina kobundisa natina kotungisa natina kotia biso na kati na bapasi ya ndenge na ndenge yango toyi kosenga epai na yo nzambe na biso yokela biso mawasalisa biso tofukami na esika oyo tina kokumisa pe kosanjolo yo nzambe na biso fete ya munene etali protocole etali mvula na biso moi na biso nzala na biso tango nyonso to mataka ngomba ya bule na kati na biso na kati na mukolo ya lelo yango to kumiso kati na ba oyo nyonso babanti ngomba ya bule bazwa lipamboli Noel na kati ya 3 service na pasi oyo biso to monaka na misala oyo bito so salaka Noel na kati na mundimi nyonso eglise kimbangisa mokili mobimba na kombo na bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo santu enta nini kwange twizidi dowisa watu tanina enta kwange twizidi tutanina mambo mengi matuzungiri maho tonge yose yemo
yuvu yoyo kufungilayo makasiko enzampa ngakwanda yeno mambo mengi matuzungiri mao tonge yose yemo yuvu yoyo kufukiko enzampa kwanda yeno muzola kwa se yemwanda pelela nzambi eto nzambi kazi papa Simo Kimbangu Kyangani tufutu difunda da matondo e matondo kwa bena batatu banlongo mukeba tukebele ntango pa nkangwa ku utomba wavenga kyako mudabudangi ntangu ifwene mukusadila tunalomba kwange sidankenda papa Simo Kimbangu Kyangani widi sambo kyantete kyanzole kyantatu beto baonso tunavafulu eki ka umosiko wina wambote nitu zitaniku kantangu za onsono kansingevo nitwa vimpi isalanga nitwa maladi ka isalanga ko wankaka nkatu lena kutusadisa fokangeta tamwanda vile lako muna 21 nge watela mesalufua 9 ans lufua kalakala ko ebwe mulumbu kya u nusedankenda muna 21 vosadisi muntu kuna masa wantumi ningi pa bimbevo bituokele munitu katunetinu nokonge kakaitinu nudieto papa sedankenda seda wala kazi papa Simo Kimbangu Kyangani ututani na mumvita za wonzo nozina kunchantango ntantu satana unawatela mamu viringisa bana bako beto katunayonga ko katusevonge nzambi una mubeto twakiyekola muna kisalu kyako imodi yao papa vita salamanima nkenda zako za mbandu kambandu bikasamoneka mubeto papa nkitu mudila kwa ngeye kati mpasi zelezi kima kova na moko mako maonso nova na moko mako mena imodi yao papa tusisiri maonso nova na moko mako bika nkenda zako za moneka mubeto tusisiri makongo moko mako Congo Angola, Congo RDC, Congo Brazzaville. Yindu la mpesi fukazizi papa kadi mudiate bantu mpila mpasi uko utulemvokela bana kakatuna kunchantangu papa utulemvokela tusisiri maonso fana moko mako ngianti kulankinzi ntsukulu tuvene moma na moko mabino matatu manlongo muzola kwa se ye mwana tata mwanda pelela amen. Onkombo ya na tina ya seremoni ya offrande to Mikaeli reverende boko pile bebe ye na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na esika kozwa Mikaelo ngo fleki etambusa biso.
Tobondela na nkombo na Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe na biso. Tala bana na yo basali na yo. Ba mama selo pe ba papa selo ba uti kotambola bisika bana na o bazali. Pona kozwa mwa mosolo oyo kosala musala na yo. Tosengi pambola yango. Kanisela pe ba oyo ba pesite. Pesa bango pwete mikoleko ya pwete bacha maboko na bango na kati na sani. Kanisela po basili kopesa pambola bango. Tosengi papa bana na yo basili kosala musala oyo pesa bango nzoto makasi. Soki totali kati na banzota ba mama selo pe ba papa selo ba pasi ya makolo ya misu ba pasi ndenge na ndenge pesa bango nzoto makasi pe makoleza la kati na bango pe kati na biso nyonso. Ebandeli na biso kino na suka topesi na maboko na bino basato na nkombo na Nzambe Tata Mwana. Amen.
O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Tokozonga lisusu kosimba mokanda ya tata Nzambe. Tokomeka kosala moke rappel na bayaki sima. Biso na mesa si totangaki deja mikanda mibale elongo na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Totangaki na psaume 100 nzela ya liboso ti kino na mitano. Nde tolekaki na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. 12 préceptes ya lingomba. Nde sika boye tokotanga na mikanda mibale pe tozali na deux références. Mikanda mibale tokotanga pe ba référence mibale tokopesa. Mokanda liboso tokotanga mokanda na Esaïe. Esaïe chapitre 9 verset 1 à 2. Un roi chapitre 10 verset 1 ti kino na 10. Référence à liboso na mokanda ya Romain chapitre 12 verset 1. Matthieu chapitre 24 verset 12 ti na 16. Tolobi tokotanga mokanda na Esaïe chapitre 9 verset 1 à 2. Un roi chapitre 10 verset 1 à 10. Référence tolobi na Romains chapitre 12 verset 1, Matthieu chapitre 4 verset 12 à 16. Bongo soki tozwi na mokanda na Esaïe chapitre 9 verset 1 à 2. Makomi ya mike elobi mokonzi ya boboto. Na tango ya kala Yawe asambwisaki bikolo ya Zebul pe ya Neftali. Kasi na tango ekoya akopesa lokumu na mabele oyo ekende ti na ebale ya Meditani. Na mboka oyo ezali na ngambo ya Yordan, pe na Galile na mboka ya bapaya. Bato oyo bazalaki kotambola na kati ya molili, bamoni mboka na bango ekomi kongenga. Bazalaki kofanda na mboka ezanga moi, sikoyo bakomi na polele. Yawe akomisi esengo na bango monene. Osepelisi bango mingi, bazali na esengo na miso na yo. Ndenge basepelaka na ntango ya kobuka mbuma, ndenge bagangaka na esengo sima ya bitumba, na ntango ya kokabola biloko oyo babotoli. Un roi chapitre 10, 1 à 10. Makomi ya mike elobi mokonzi mwasi ya mboka Saba. Mokonzi mwasi ya mboka Saba ayokaki sango ya Salomon pona nkombo ya Yawe. Bongo ayei kotala ye pona komeka mayele na ye na mituna ya makasi. Ayaki na Yerusalemi na basali ebele na bashamo oyo ememaki malasi or mingi penza pe mabanga ya talo.
akutani na Salomo mpe atuni ye makambo nyonso oyo azalaki na yango na motema. Salomo azongiseli ye biyano na mituna na ye nyonso, ata moko te azangisaki kopesa ye yano. Mokonzi ya mwasi ya mboka Saba amoni mayele ya Salomo, ndako oyo atongaki, bilei oyo bazalaki kotia na mesa, ndenge bakonzi oyo balandi ye bazalaki, bilamba ya basali na ye oyo bazalaki koya na bilei pe na masanga. Amoni mabonza oyo Salomo azalaki kopesa na ndako ya Yawe, akamwe mingi, mayele esili ye. Bongo alobi na mokonzi Salomo, boye na mboka na ngai nayokaki makambo na yo pe ya mayele na yo, kasi liboso te naya komona na miso na ngai moko. Nazalaki kondima te, nzokande nyonso wana ezali penja ya solo. Kutu ndambo mosusu bayebisaki ngai, yango te nayeli na yango te mayele na yo pe bomengo na yo eleki nyonso oyo ngai nayokaki. Esengo na bato na yo nyonso na basali na yo po bango bazali tango nyonso penepene na yo, bakoki koyoka maloba na yo ya mayele. Lokumu na Yawe Nzambe na yo oyo aponaki yo ozala mokonzi na Israeli. Lokola Yawe alinga Israeli mingi, pona seko yango wana tie yo mokonzi po otia makambo ya malonga pe ya bosembo. Sima mokonzi mwasi ya mboka Saba apesi mokonzi Salomo bakilo ya or penepene ya 3500, malasi ebele pe mabanga ya talo. Banda mokolo yango batikalaki komona ebele ya malasi ya ndenge wana te. Onkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Tobondela. Onkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Tata Nzambe kolesu Tata Molimo Mosantu, totondi bino botondi. Bolingo na bino kati na biso ezangi suka pendelo. Bomimonisi lisusu epai na biso kobanda butu ya lobi tongo ya lelo tina ngonga oyo tokomi. Bolimbisa biso pamba te tozali kaka bato na mabunga, maloba na bino basato ete kobosa na nyonso ezali lisumu. Nde mokolo ya lelo mokili mobimbe ye esangani pona kokumisa nkombo ya yo Tata Diangenda. Nde opportunité pe boponami ye epai na biso ya minene. Totangi mokanda ya bosango. Molimo Mosantu ezala kati na biso. De gauche droite liboso pe sima na biso bozala kati na biso. Manso tokoloba ebota mbuma na moko mibalo bakosepela to sepela na yo elongo. Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Batata na ba mama lelo tozali le 22 mars na mibu ya 2026. 22 mars 2018 ezali mbotama ya Papa Diangenda Kuntima Joseph. Mais en 1910 Papa Simon Kimbangu alakaka na 1918. Le 17 février 1991 na Mbanzangungu, Papa Diangenda atunaka motuna. Que na 1910 Papa Simon Kimbangu alakaka akobota malisusu na 1918. Est-ce que boyebi likambo wana? Motuna atunaka. Atuni lisusu, est-ce que bondimaka yango?
ayaki kotuna, eske bondimaka ke ngai nazali Simon Kimbangu? Biso sikoyo tozali lelo oyo, eske tondimaka ke papa Diangenda ezali papa Simon Kimbangu? Eske tondimaka papa Diangenda ye wana na boyei na ye ya misato epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani? Ndenge tolobaka ke biso lelo 3 égale 1, ke papa Simon Kimbangu ye wana papa Diangenda, ke papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana papa Diangenda kuntima. Nde na tina wana esika oyo totangelaki monkanda ya banzembo oyo ya 100 nzela ya liboso kino na mitano. Toyebi ete banzembo yango eyembama 150. 100 eyebani bato bayembaka, 50 eyebani bato bayembaka te. Banzembo ekabwanaki na babiteni mibale. Te shilling pe to float. Te shilling kokumisa Nzambe, to float mabondeli. Nzembo oyo biso toyembi lelo ezali nzembo pona kokumisa Tata Nzambe. Parmi banzembo pona kokumisa Tata Nzambe na bolamo oyo Nzambe alakisaki epai na Bayuda bazalaki reconnaissant. Na bolamo oyo Nzambe alakisaki epai na bango tala ndenge bazalaki kokumisa Nzambe. Nzambe amimonisaki epai na bango na bonzoto. Na tina ya reconnaissance wana Nzambe apesaki bango même obligation ke na mbula moko il faut bamataka na Yerusalemi mbala misato na bafeti ya minene. Biso pe tozali na bafeti ya minene misato tokokanisaka. Na Bayuda bafeti ya minene ya bango ezalaki feti ya Pasa, Matondo pe Mandalala. Biso bafeti wana ekabwani na 6 avril, juillet et puis octobre. Parmi bafeti wana soki ekoki, Moyuda moko te akoki kozanga pona komateno Yerusalemi kokumisa mokolo wana ya bafeti wana ya minene. Biso pe lelo totala ndenge bafeti yango ya biso bakomi kokabula yango na ba groupe mouvement ba association service. Pona signe ya reconnaissance Nzambe oyo to nzembo oyo totangi plutôt pona kozongisa matondo. Bayuda bazali kozongisa matondo epai ya Tata Nzambe na tina ya reconnaissance. Amimonisaki epai na bango na bonzoto. Biso pe lelo oyo Tata Nzambe, Tata Diangenda kutima mimonisi epai na biso. Tango wana na tango ya kala Nzambe nde aponaki libota na ye ezalaki libota ya Bayuda. Lelo pe biso tozali ko représenter libota oyo libota ya Tata Nzambe bakimbangisa. Nzambe amimonisaki epai na biso tango ekomaki le 5 à 6 avril na 21. Kolo Yesu alobaki ete kobanda lelo kamba ebongwani Yerusalemi ya sika. Libota ya Bayuda, libota ya Nzambe na tango ya kala, libota ya Bayuda. Biso kolo Yesu aye kopesa elaka to promesse le 5 à 6 avril ke kobanda lelo kamba ebongwani Yerusalemi ya sika. Biso tokomi ko représenter libota oyo ya sika. Tata Diangenda ye ko confirmer yango
Tanga lobi na esika botia bakimbangisi biso tokomi libota ya Nzambe. Nde yango biso pe esengeli tosengela tonda Tata Nzambe kozongisela ye matondo po amimonisi mobimba epai na biso, abotami epai na biso na kibomoto, apesi nzoto na ye. Lelo le 22 mars, deuxième jour, tozali kokanisa mbotama na ye. Tozali kozongisa matondo epai ya Tata Simon Kimbangu Kiangani. Na bolingo oyo Nzambe alakisi epai na biso, alati nzoto. Ayaki pona kontinue mission oyo bango bazalaki na yango. Kolo Yesu apesaka nzembo. Kimbangu ngai naponi yo po obatela bapate na ngai, okanisa bango kino mboka ya elaka. Po okanisa bapate tikino na mboka ya elaka, yango eza bazali ko changer banzoto. Tata Diangenda aye lelo na nzoto ya mibale. Papa Simon Kimbangu aye na nzoto ya mibale ya Papa Simon Kimbangu, plutôt ya Papa Diangenda na 1918. Na tina ya continuité ya mission bazalaki na Papa Simon Kimbangu avandaki na biso 5 mois, 2 mois na nkamba pona kosala misala, 3 mois lekiselaki yango na Mbanza Sanda. Akei na prison pendant 30 ans. Moto atikalaki na continuité po ete tosepela komisa biso lelo na ndenge tokomi nde Papa Diangenda. Na yango nzembo biso toyembe ezali mpona kokumisa Tata Nzambe ndenge amimonisi kati na biso na bonzoto. Tokomi libota na ye oyo aponaki lelo biso bakimbangisi. Nde tina ya nzembo oyo biso toyembi lelo. Toleki na Exode. Totangaki Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Exode elakisi kobima. Soki bobima ezalaki bokoti nde ezalaki liboso. Tata Nzambe apesaki elaka na Abraham ete libota na ye kokende na bowumbu na mokili ya bapaya 400 ans. Toyebi ete malamu koko na biso Abraham nde na likambo esengamaka na bakonsigne epesamaka po atosaka te. Yango esika oyo bowumbu na libota na ye ekotaka. Bakendaki na bowumbu. Biso pe tozalaki na bowumbu. Bowumbu biso tokotaki kobana na ntango oyo bakoko na biso bandimaki kozwa baptême ya bapaya na royaume Congo. Tango bandimaki kobungisa likambo biso tobanaki kosambela ya Tata Molimo Mosantu kombo ya Simon Kimbangu oyo ezalaki Molimo Mosantu. Tango roi Zingakuvu andimaki kozwa baptême na mangomba ya bapaya, esika biso toyaki kokota na bowumbu. Bakoko na biso bayi kondima kozwa baptême na mangomba ya bapaya, esika biso toyaki kobungisa doctrine na biso. Kobanda na 1900, plutôt na 1491, le 3 mai, nde esika oyo biso totikaki Nzambe na biso azalaki Molimo tango bakoko na biso bayaki kondima kozwa baptême na mangomba ya bapaya. Objectif na bango bayaki nango
babungisa bokoko na biso, babungisa bonzambe na biso tozalaki na yango. Esika wana nde topedraki bokoko na biso. Soki tozwi kobanda na 1491 ti na 1921 ezopesa biso 430 ans. Nde esika oyo tata Simon Kimbangu ayaki kobimisa biso lisusu na boloko, tobimaki na bowumbu na 21. Lelo bazoko tangela biso mibeko zomi. Ba Israeli soki bandaki kotangela bango to bapesaki bango 10 commandements na Mont Sinaï po babungisaki identité na bango kuna na Egypte. Ndenge biso pe lelo tozali kotanga 10 commandements to mibeko zomi po tobungisaki identité pe bukoko na biso. Pendant 430 ans oyo nyonso topesaka mokongo na Nzambe oyo ya biso. Nzoka na mibeko nde ezali kozongisa biso na identité na biso ya 21. Tozwi nzela ya kolongwa na bowumbu. Moto aye kovandisa mibeko ezalaki papa dia ngenda. Na 77 pardon, alobi na biso tobandaka kotanga mobeko kasi moko. Nde le 25 décembre 1985 aye kopesa biso ordre totangaka 10 commandements mais tobetaka 7 na mobeko moko. Biso pe lelo parmi 10 commandements totangi tokobeta 7 na verset 3 na premier commandement. Kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Ndenge tomati na Yerusalemi tosangani awa bikolo na bikolo, mabota na mabota na baservisi misato bapesi biso. Lokola biso ete tososoli tozali na nzambe mosusu liboso na biso te, yango totiki ba préoccupation na biso tomati na Yerusalemi po ete tomonisa ete tozali na nzambe mosusu liboso na biso te. Moto akozalaka na nzambe mosusu liboso na ye te, akozalaka ngai na poni nzambe na ngai aye tolo. Nde sete na esika biso tobeteli kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Na 12 préceptes na mibeko zomi na mibale totangaki makambo nyonso ezali kuna na kati, nde ezali kolakisa biso bokoko na kati ya lingomba na biso. Parmi mibeko nyonso bapesi biso ba précepte, ba interdiction, ba obligation, nde ezali kolakisa biso force ya bokoko ya lingomba na biso. Ndenge tolobaki na banzembo libota ya kala ya Bayuda, bango nde Nzambe aponaki libota na bango. Biso pe lelo tozali libota oyo tata Nzambe aponi, na ba introduction wana bapekisi biso interdiction plutôt na baba mibeko ya balobi na biso kosala boyete kozongisa boyete lingomba apekisi yango nde ezali bokoko na biso. Nyinyi mona na katango bazali kopekisa biso na bamibeko wana baduti koyima abino pe aoyebi kutu aye kutu, nzoka nde ezali bokoko na biso. Kimbangisa lataka pantalon te, kimbangisa lataka meshi te, kimbangisa tiaka verni te. Ba interdiction wana nyonso ezali ko contribuer parmi le 12 préceptes ya lingomba. Tango yo komi ko telemela yango directement okomi ko telemela papa Simon Kimbangu kianga ni molimo mosantu po yende muti apesi mibeko wana. Tozalaki na biso batu te. Na mawana ye tata dia ngenda alakisi biso ndenge nini tokoki kosalela, ndenge nini tokoki kozalela po ete tobenga mabatu.
lelo oyo epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani abakisi biso lisusu 12 préceptes toyebaki yango na ba cérémonie ya baptême lelo eye epai na biso pona nini kozongisela biso bokoko kote olokola bazali kotambola malamu te bazali ko reconnaître oyo ezali bokoko te to bakisa lisusu 12 préceptes po moto na moto azwa mayela miyeba lolenge nini akoki kotambolela yango tolobi parmi 12 préceptes oyo totangi nde ezali kolakisa biso bokoko na ba interdiction bapekisi na ba obligation bapesi biso na lingomba nde ezali kotalisa biso bokoko ya lingomba na biso. Na mokanda totangaki ya Ezaïe azalaki mwana ya nganga Mose na libota ya Leu. Kokanisa ete auta na libota ya Yuda. Ezaïe azalaki parmi banganga to basakoli oyo ezalaki Elemia, Ezekiel, Esaïe ya molili koya pasi ya Zabulona Naftali nzoka Zabulona Naftali bazalaki na ba problème na bamboka na bango wana na province na bango kati oyo ekabwanaki na 12 tribu bamboka wana bato banaki kokima mpona kovanda yango ba epidemie ya maladi makambo ya ndenge na ndenge soki balobi na bango kozala kuna babanaki kokima mpona kovanda na mboka wana. Me Ezaïe aye kosakola na mikolo ekoya kuna molili ekozala kuna ekosila to molili ezalaki kuna ekosila bakomona lumière ekongenga lumière wana tango engengaki molili esilaki yango nde ememelaki bango pole. Nde sika oyo topesi les références ya Matthieu chapitre 4 verset 12 à 16. Kolo Yesu tango amoni bakangi Jean-Baptiste na Galilea akendaki kovanda na Galilea kovanda na Zabulo to na Neftali. Tango wana vandaki abandaki kosala ba miracle ebele bango batu ya kala bazalaki na molili tango bamoni pole eye epai na bango ba comprendre nzoka nde likambo Ezaïe asakolaka ke molili ekosila na kati ya mboka wana likambo yango ekokisami pe emonani. Makambo wana emonanaki kuna na Galilée. Parmi les 12 apôtres 11 bazalaki batu ya Galilée ya province wana à part Yuda kaka azalaki moto ya province ya Yuda. Nde na boye ya kolo Yesu amemelaki bango pole tango aye kovanda na kati ya province wana. Lelo ezali lisusu na Naftali te ekomi sikoyo na Afrique. Papa Simon Kimbangu tango aye na boye na ye ya liboso asalaki mosala na ye lobaki pendant 5 mois 2 mois avandi na Yerusalem. Trente ans ezalaki na kati ya prison. Lokola moto moyindo na mokili mobimba ayebaki te maladi na ye ezalaki nini, nani akoki kolongola ye na maladi wana po epeta alakisa ye na mokili.
tata Diangenda ayaki kotambola na bakontina nyonso mpona koyeba pasi ya moto moyindo, mpona koyeba maladi ya moto moyindo euta wapi, pe kisi nini moto moyindo akoki komela po ete tozwa kimia. Tango atamboli bisika nyonso yaki kotambola aye kokomprendre ke moto moyindo azali moto ya suka. Tala bolingo na ye esika toyeki koyebela azalaki bato mwindo. Programme ya kosenga bolimbisi ya Adamu na Eva moto ayaki nango ezalaki papa Diangenda po ayaki toyeki koreconnaître ke bazali bayindo. Kuna na Galilei tango bamonaki pole eyelaki bango bakangamaki na Nkolo Yesu po Nkolo Yesu nde amemelaki bango pole. E biso lelo oyo bayindo lokola to comprendre ke papa Diangenda moto ayaki komonisa pole na kati na Afrique, boni tokozalaka epai na bango, saka epai na biso to epai na bango. Papa Diangenda abotami awa na Yerusalem esika ezali carte d'Afrique. Nzoto ya papa Diangenda ezali awa. Esengeli na biso nde pe tokangama na bango po ete bango baye kolakisa biso pole. Biso nde tokolakisa makasi ya Yerusalem. Biso nde tokolakisa force ya isika oyo tozali. Ndenge totangilaki na mokanda ya roi, kuna bazali kotalisa biso mokonzi ya mboka ya Saba tango ayokaki sango ya Salomo misala na ye azali kosala epanzanaki na mokili mobimba, ayokaki na mosika. Tango apusanaki penepene atambolaki na baserviteur différent, azalaki na bachamo akei oyo akutanaki na yango kuna na esika bandaki kopesa ye bilei ya koleya ya komela, atali propriété ya bato bayambaki ye elateli na bango biloko ya kolia place bazali kopesa komela na bango ezalaki ya kitoko. A sentir akei wana ekotaki ye, apose ba mitune ya ndenge na ndenge pa ya roi Salomon. Kasi roi Salomon lokola atondisamaki na mayele pe abanaki kopesa ye ba réponse na ye parmi ba question abanaki kotuna ye. Na kati ya ba service wana, ba service oyo biso pe tozana ngo lelo emonenaki bato bazalaki na bachamo, ezalaki na transport. Bato balataki kitoko bazali kotambola pe bazoko pesa kolia komela, ezalaki ba protocole. Pe sécurité oyo ezalaki pene na ye oyo ya bandaki komona na makambo ya kitoko ya kamwaki kolate ya kitoko. Lelo biso pe tozana ba sécurité na kati ya Lingomba. Soki totali na mokanda ya misala batoma na Actes chapitre 6 verset 1 à 7, kuna bazali koyebisa biso Lingomba epanzanaki na tina bilei na biloko ya kolia Lingomba ye kopanzana. Nde batoma bayaki kopona bato sambo bazalaki na comportement to na ezaleli ya malamu oyo bakoki kosala mosala wana po ete kimia ekota na Yerusalemi to na Lingomba. Yango lelo yo pe biso toye na biso bato zali kotambusa ba mouvement to ba service to zali na ba niveau ya généraux. Tango to zali kopesa mosala na ba service différent esengeli na biso pe totala ka bato bazali na capacité, bazali na ba bonne manière o to koki kotia bango wana tango likambo ezali bakopona bilongi ya bato te, bakotala sima te, bakotala liboso likambo na limemia po ete kimia ezala compétence. Mokonzi na Saba atatoli monene ya roi Salomon na ba service ezalaki pene to zinga na ye. Bisope to mati ba service yango oyo ezala lelo pe ezali na biso. To monaka mokonzi moko ya leta soki aye na kati ya Lingomba
soki aye baservice oyo biso toza na yango bango mpe bakozalaka na yango. Lelo tozo komona tata mokonzi ya bule ndenge azali kosengela biso bamituka. Pona nini? Azali kotala bato ya ndenge na ndenge oyo azali koyamba. Tango ayambi moto moko akiti na avion kuna na aéroport ekosenga mutuka moko ya kitoko ya delix ezala po pe pesa ye lokumu. Bato wana bazalaki na chameau bakokende kozwa moto ya ndenge wana po ete bakomisa ye na Yerusalem. Maloba ya tata Diangenda ete bisika nyonso bapaya bakoyokela sango ya Yerusalem tangu bakoluka baya ata bakiteli kuna na RDC na Kinshasa suka baluka bapusa na awa na Yerusalem po ete bamona bakomprendre maye oyo bayokaka na musika. À bientôt na rencontre Papa Simon Kimbangu atunaki biso baya bie baya te biso tozongisaki baya ayebisaki biso totonga bandako po tango bakoya bakolala na bandako wana biso tokotonga et puis atunaki biso bizalele nini oyo bakoya kokuta epai na biso totali po biso nde tokoyamba bango na ba service wana différent oyo mokonzi na saba amonaki tango bakoya bakokuta biso na bizaleli nini kolongola bango na aéroport po komisa bango na kati ya Yerusalem service ya transport sécurité pe kozalaka bawo bakopesa resika ya kolia to ya komela ezalaka na ino ba protocole avant que akutana na mokonzi sakutanaki déjà na protocole à des fois journée wana pe bakutanité mais protocole alakisi esika ya kolia ya kolala ya komela na ezaleli nini tango bato wana bakoya o bakokutelela biso tozalaki na biso bato te tata Diangenda ye akomisi biso bato alakisi biso na miso ya bato bazali koteya biso bazali kopesa biso mayele ndenge nini tokoki kozala pene na bango kasi biso tolobi ngongo eto ulembi wilanga mase utumwenanga pasi kadima kutume kama wilanga zilongi za maseko bango baye po bakomisa biso na mboka elaka kasi lokola tozali pene na bango tozali komona bango tolobi tomesani na bango bato wana tango bakoya maloba ya tata Simon Kimbangu Kiangani bakokuta biso na ezaleli nini po mokonzi na saba akumisi bazalaki na kolata ya kitoko kolia ya kitoko komela ya kitoko voire même ya biema na bango ezalaki na propriété biso pe toyebaka ete sango ya Yerusalem misi epanza na mokili mobimba lelo kotala na ba YouTube likambo moko elekaki na seconde si epanzani mokili mobimba sango ya Papa Simon Kimbangu bakoya po te bayeba sango yango bonzambe na ezali ndenge nini kamba yango ezalaka ndenge nini e biso batu wana tokoyamba bango na ezaleli nini beto katakala kweto bantuko dirigeant soki bozali bokoki kosunga biso na kati ya te tomeka koteyana biso na te tobetisa na mabaku te na ngongo Beto Alfa
Merci, chorale des dirigeants. Tozalaki na biso bato te, Tata Molimo Mosantu. Na elaka na ye ya mibale akoya na 1918 akomisi biso bato. De 1941 à 1921, 430 ya pasi. Bango baye, balongoli biso. Mokonzi kuna ya Saba, alobi bokozala bato oyo bokosepela lokolo bozali pene ya Tata Nzambe. Bokozala bato bako profite lokola bozali pene ya mokonzi ya roi Salomon. Est-ce que biso toko profite lokola tozali pene ya Tata Nzambe? Soki toko profite po tozali pene ya mokonzi na ezaleli nini? Nde mate ya mokolo ya lelo mama na likambo toko kende na yango. Papa Diangenda ayebisaki biso ete azali mosete akokomisa biso na elaka. Point A. Point B. Lokola biso tondimeli bango ete bazali banzambe na elaka oyo apesaki na 1918 ya koya. Mission na biso na kati na lingomba ezali nini? Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Tate te Dio na mama Zulu bika nkumba kuyantitiswa. Bika kifumu kia kukiza, bika luzolo kuliavanga. Tuvana madiameto kwa lumbu tuvane lumbu eki. Tuyambuli la fuka zeto bonso pe tuyambuli libatu fujifuka. Tutwala ni mumpuku muniko kasi kututani na mukuambi. Kadikia kukimfumu yengolo yenkembo bienvu yamvu mukumbase ye mwanda velela. Amen. Tulombele kungu. Tondele mungeye Nzambi watuvana mvuluzi. Tondele 2, 3. Tondele mungeye Nzambi watuvana mvuluzi. Tondele mungeye Nzambi watuvana ngun. Tondele, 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 mungeye Nzambi watuvana ngunzeto. Tondele, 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 mungeye Nzambi watuvana ngunzeto. Tondele, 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 mungeye Nzambi watuvana ngunzeto.
misato ya bule okombo ya tata ya mwana ata molio mosantu tokomi na niveau général tosengi na baresponsable baso le mouvement association et service na niveau général na niveau général baresponsable ya école biblique ce qui bazali bakote le menabiso école de formation des pasteurs, ce qui est Bazali, Batelemi Labiso, école de missionnaires, Iska Bozali, Batelemi Labiso, le responsable de l'université ISK, Iska Bozali, Batelemi Labiso, et le responsable de la faculté de théologie de l'Utendele, Iska Bozali, Otelema Topé Sabino Mbote, Faki. Kaete topesa bango mbote okombo misato ya bilo okombo ya tata ya mwana ata molio mosantu tokoti sikoyo na bakolo fete ndenge tolobaki ete fete oyo le 22 mars epesameli kaka baprotocole te epesameli aussi na service particulier de chef spirituel espèce en sigle
Et puis sameli na ba chauffeur, na ba technicien, y compris aussi service ya hôtellerie. Na yango wana tokosenga na niveau ya ba commune nyonso oza na province ya Kinshasa, Congo central, presque partout, bisika bozali na ba membre na bino, y compris aussi ya SPC, botelema poete topesa bino mbote. Faki. Kaete topesa bango mbote okombo misatu ya bule okombo ya tata ya mwana ata molio mosantu toleki na niveau ya plutôt ya province tosengi na ba province nyonso iska bozali botelema topesa bino mbote tosengi aussi na ba département isika bazali batelema topesa bino mbote toyebi ete presque bandeko na biso ya Brazzaville bamatite par rapport ya bango kuna baza kosala les élections yango epesi moko koso bayete kasi baza kolanda biso en direct iska bozali botelema topesa bino mbote. Et aussi na niveau ya province les agents de SPC iska bozali topesi bino mbote botelema. Ce qui paie bandeko na biso ya transport na niveau ya province iska bozali to sengi na bino nyonso botelema topesa bino mbote enzenzen. Kaete topesa bango mbote na kombo misatu ya bule okombo ya tata ya mwana ata molio mosantu tokomi na niveau ya nation tosengi na papa Pecos Manzwau azali directeur national ya ville sainte ya protocole ya Nkamba esiko zali otelema topesa mbote. Tosengi na révérend Toko esiko zali otelema ye auti na mboka ya Angola zali directeur national ya Angola esiko zali papa telema topesa mbote. Tosengi na papa Brice Elaka et azali directeur national ya protocole na mboka ya République du Congo bakati cité par rapport ya situation zali koleka kuna ya élection ozako na biso en direct esiko zali otelema topesa mbote. Tosengi na papa Albert Wembo, directeur national ya RDC, esiko zali otelema topesa binombote. Nous demandons aussi la service ya SPC, transport esika bozali, le directeur des nationaux, botelema topesa bino
mbote enzenze. Topesa bango mbote okombo misatu ya bule. Okombo ya tata ya mwana ata molimo santu. Toleki na niveau général. Tosengi na ba chef de département nyonso ya service à protocole to bana restauration, contentieux, transport, logement, aménagement, accueil et relations publiques. Bisika biso bizali botelema topesa bino mbote. Tosengi na ba CDA nyonso, c'est-à-dire le chef de département adjoint, bisika biso bozali service à protocole botelema topesa bino mbote. Tosengi na ba directeur de département au niveau général, la service ya SPC iska bozali bandoko na biso botelema topesa bino mbote. Tosengi aussi le transport bisika bozali, y compris bandoko na biso ya hôtellerie, botelema pour que tope sabino mbote. Faki. Ete topesa bango mbote na kombo misatu ya bule. Okombo ya tata ya mwana ata molimo santu. Tosengi na ba CG nyonso, c'est-à-dire les conseillers généraux, il y a SPC, il y a protocole, il y a transport, il y a hôtellerie, botelema topesa bino mbote. Tosengi na ba SG nyonso, les secrétaires généraux, il y a protocole, il y a SPC, il y a hôtellerie, il y a transport, bisika bozali, botelema topesa bino mbote. Faki. Tikaete topesa bango mbote okombo misatu ya bule. Okombo ya tata ya mwana molimo santu
biso tosuki awa tosengi na papa évangéliste ya ville sainte apatike ete otelema ozwa mbote mpo likambala moko liboso faki. Na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu tozali kokoba se kopesa la mbote tosengi na bana biso ya lycée de Ngenda bango mpe baparticipa na molulu oyo esika bozwami botelema topesa bino mbote faki. Tika topesa bana biso mbote na kombo ya tata mwana pe molimo santo kombo ya tata mwana tata molimo santo tosengi na bambuta na biso ya ba collège exécutif national na ba membre nyonso esika bozwami botelema topesa bino mbote bongi na bino faki. Mbote na kombo misato bule mwana tata molimo santo bokoki mino kovanda tosengi na papa pasteur ya ville sainte oleka liboso mpo na matematikali. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo biso nyonso tolandi na bokebi batei bapesi biso na mokolo mwa lelo lundi le 23 mars baoyo bakuzolanda biso na mosika bakomituna likambo nini susu elekaka na Lingomba le 23 mars. Na banza biso nyonso toyebi yango na bokebi ete soki milulu to fête et coïncider un dimanche soit bako reculer yango d'un jour, c'est-à-dire samedi, ou bako avancer yango takisa milulu na biso le 22 mars mbotama ya papa Mfuma Longo papa Ngenda Kuntima yaki ko coïncider dimanche. C'est pourquoi apusaki yango mwa moke na journée ya lundi
lokola lelo etolandi na bokebi nyonso mateyi bapesi biso tobomba mpe tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te. Tozala bana botosi yango likambo bazali kosenga na biso. Tobatela mibeko pe tosalela yango. Hypocrisie te. Tozoyoka tango bazoko tangela kabiso. Tosalaka boye te, tosalaka boye te, toliaka boye te. Hypocrisie te. Ketango kokoma na fête moko boye ba invité yo, surtout na ba fête de mariage. Tokanisaka kuna na mariage Nzambe azalaka na yete kimbangiste pona ko tromper vigilance ya batu bayeba teke yo ozalaka kimbangiste otikali kolata plante mama kimbangiste kuna na kati ya salle okoyoka kaka bayebisi yo awa nani azomona yo. Soko meli molangi moko ya masanga boye boye bino kutu bomesana na bino na ntubela oke kotubela kasi masumu wana babengi yango masumu ya nko. Oyebi na yo bien que biso tosalaka boye te, mais parce que influence osali yango okozwela bolimbisi wapi. C'est pourquoi toyeba yango ete tokomi na tango ya suka. Moto na moto yeba komibatela pamba te toyebi ngonga te. Utana Brazzaville papa mfumu wa Longo atuna kabiso à travers ba oyo bazalaka kuna bolingi la yusu atoki mona meso na yebite soki tokanisaki nanu tote tolobi papa ki mona meso malamu biso moko tomona yango. C'est bien. Kasi tomi bongisa pe. Tomi bongisa. Misala kati na Yerusalemi. Botongi nkamba pe tolona tobokola. Toyepo ete totonga Yerusalemi. Toyeli ndenge nini. Okomona tangu tinchani ekobanda. Biso wana na babiro na biso kuna bazoko belela biso nyonso tokangami na babiro na biso. Soki na biro ya SPCT toke kokangama na biro ya transport. Soki na biro ya transport te na biro ya protocole to ya hotellerie. Badokima nini wana oyo tokokende ko libere na ngonga ya bafete kuna na babiro. Soki peut-être Deves akokende ko libere moi dossier moko boye to président général na biso pe ba mususu nini tokokende ko vandela na babiro. Tozala na makanisi tango yango soki ekoki ya ntitsani susi ya tata Molimo Santu bimbelekela
nyonso ebima lelo kobomba eloko moko te bimbelekela nyonso ebima lelo yango nde toyeli mokolo ya mercredi tokokontinue kopetola mbanza lobi toyambaki programme ya misala eutaki na conseilleri ya ECK awa ayebisaki biso institut Mbanza Nkamba tokosalela na batronçon oyo premier groupe ya baélève bakosalela le long de la route principale oyo euti na weno titokoma na premier poste un groupe d'élèves Congo, machette, pe balai. Un autre groupe d'élèves le long de la route qui mène au camp professeur Tito comme na premier poste sarclage pe kokombola Congo, Pau, machette, pe balai. Un troisième groupe d'élèves aux alentours ya Mintino kuna pe tolongoli matiti tokombi wana institut Mbanza Nkamba lycée Papa Diangenda pe ITP na Nkendolo EPA EP2 na Mbanza aux alentours ya Mise liboso pe na sima pe na batronçon ya banzela kobanda premier poste tina parking pe kobanda premier poste tina Mise Congo, machette pe Kombo epe mama kiwasisulwa kuna na ba école na kilo pe tronçon oyo ekiti na triangle. Notez bien, chaque professeur accompagné ba élève na ye na esika ya musala. C'est un devoir à ne pas négliger. Na banza biso nyonso tolandi pe na bakan kama son tokende kosalela propriété kuna na likolo koleka kimambo, c'est-à-dire bisika bandako ya bapaya ezali chantier mama mwilu pe sima ya bandako oya bapaya Belgique, Londres pe FARDC bandimi ya Kanfuma pe Kankipaku na Nkendolo mokolo wana ya mercredi weno tokozala aux alentours ya palais présidentiel kuna na Kanfuma ko bachokwe lobi ekozala deuxième jour ya fête na biso yango tokozala na marche joyeuse na tongo oyo tobengaka carnaval na banza biso nyonso toyebi pe kaka lobi yango tokopesaka bakado oyo toye nango mercredi ekozala troisième jour ya fête na biso culte kobanda toujours na 9h30 mais liturgie ya culte matinal soki tokozala expéditif kaka troisième jour yango tokozwa bakoupe na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso tango tokotelemisa papa korale oyo bino bobongisi
na circonstance ya fete na biso bango nde bato bakozala pre mpona koyemba. Bino bandeko bankolo fete boyebi chorale circonstancielle oyo bino bobongisi ntango tokotelemisa papa bango nde bato bakoyemba. Banza tosilisi boye mpona lelo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tozongisi maloba na faki.
na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Kati na ndako na Nzambe biso ba oyo balamu tokota na kati po tolandela programme ndenge yango moko na moko pe te ya telefone na yo po ete déranger te soki yango esone sika te towelela ngonga ndenge ezali tobengi modérateur ya fête akoka kozongela biso na oyo esika. Au combo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo toye lisusu kopesa programme ya lobby ya carnaval et puis to continuer mbalamoko lukaisu faki ozala prêt. Pour na programme ya lobby ezali boye
Kinshasa, biso baso tokozala na weno, tokobanda na libaya, tokozala accompagné na fleki nkamba, y compris service ya SPC, transport, c'est-à-dire biso nyonso o touti Kinshasa, tokozala na weno, na hôtellerie, Congo central, y compris Kamba, biso banso tokozala na Mama Mwilu, tokozala accompagné na Faki. Mise en place terminée et kozala 6h30, 7h30, débit ya marche na biso et bandi. Biso banso liboso ya ndaku ya mokonzi ya bule. Faki bobongama. Toleki na bopesa nimbote. Bisika banso, protocole et sangana, katozaka toujours accompagné avec nos épouses, y compris les époux. Na maman, na biso maman DG, la femme, il y a le directeur général, il y a protocole, papa Géry Ndompetolo, il y a qui maman en direct. Azako landa biso, maman Siko Zali, au téléma. Tosengi na maman DG ya, maman Philomone Kanou, il y a Zali, maman il y a le directeur général joint, papa Massia, premier adjoint plutôt, maman Siko Zali awa, au téléma topé sa ombote. Tosengi na maman Zizi, il y a Zali, Molongani, il y a le directeur général, deuxième adjoint, papa Kalou, maman Siko Zali, au téléma topé sa ombote. Tosengi sous son corps, maman Nabiso, maman, il y a protocole, il y a SPC, transport, le technicien, et ça, on a il y a hôtellerie, et si c'est no mbote, Faki. Été topé sabango mote na kumomi satu ya bule okombo ya tata ya mwana ata molio mo centre tokomi na étape ya suka. Nous demandons très respectueusement le directeur général des protocoles, le révérend Géry Luvunzadio, papa au téléma topé saombote. Tosengi sous très poliment le directeur général, le révérend Papa Nabiso, Papa Maya, tikaye to telema topé sa ombote. To sengli sousou na révérend Chico, le directeur général de service, Papa au telema topé sa ombote. Nous demandons encore le DDGA, premier adjoint et deuxième adjoint, Papa Kalou, Papa Massia, au telema Banabino, Papa Sabino Mbote, Faki. Été topé sabango mbote na kombo ya tata ya mwana pe ata molio mo centre na kombo ya tata ya mwana ata molio mo centre to si boye to bengi le révérend de la ville sainte papa oya kosukisa
Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tozali toujours na kati ya programme sika toko invité Révérend Matondo okoka kokomela biso na oyo sika. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, avec la permission du révérend directeur du cabinet du chef spirituel en temps légal empêché, je prends la parole pour ce mot de circonstance à l'occasion des festivités du 22 mars. Révérend membre du collège, des collèges exécutifs nationaux, ici présents, et tous les membres des collèges. Papa et maman, membres du service du protocole. Papa et maman, membres du service particulier du chef spirituel et représentant légal. Papa et maman, membres du service de l'hôtellerie. Papa et maman, membres du département des transports et voies de communication. Distingués invités à vos titres et qualités, chers papas et mamans, croyants et sympathisants. Au nom de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, dite Église Kimbangiste, nous avons l'agréable devoir de vous saluer et de vous souhaiter la bienvenue en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, berceau du kimbangisme, ville sainte et siège international de l'Église kimbangiste, à l'occasion des festivités marquant le 108e anniversaire de la naissance de son éminence Papa Diangenda Boutima. De même qu'il y a à peine 6 jours, le 17 mars dernier, pour les festivités ayant marqué le 34e anniversaire de la transfiguration de Papa Kisolokele Lukelo Daniel Charles, dont l'organisation est confiée au flûtiste kimbangiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu vous remercie encore aujourd'hui pour votre présence remarquable ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, vous, ses enfants, du service du protocole kimbangiste, du service de l'hôtellerie kimbangiste, du service particulier du chef spirituel et représentant légal et du département des transports et voies de communication, organisateur désigné des festivités du 22 mars. De même que tous ces autres enfants, croyants et sympathisants kimbangistes venus de partout dans le monde. Par votre détermination à rendre hommage à notre Dieu, Papa Diangenda Kuntima Joseph, un être prééminent et préexistant, auréolé de toute sa puissance spirituelle, dont seule une personne divine et personne d'autre est à même de revêtir. Vous venez sans doute de braver avec maîtrise les difficultés en tout genre liées à notre existence terrestre. Les maladies, la misère, l'insécurité et autres maux qui rongent nos sociétés, de même que les difficultés de la route. Vous y voilà en Kamba, la terre natale de Papa Simon Kimbangu, aux côtés de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, son petit-fils et sa parfaite réincarnation. Vous y êtes pour honorer et célébrer la personne de Papa Diangenda Kuntima Joseph, dont la naissance en 1918 préfigurait la renaissance et donc la réincarnation de Papa Simon Kimbangu lui-même, tel qu'il l'annonça devant ses contemporains en 1910.
Mais qui est alors Papa Diangenda Kuntima Joseph? Papa Diangenda Kuntima Joseph est le fils cadet, le troisième de Papa Simon Kimbangu, le fondateur du kimbanguisme, et de son épouse Maman Mouilou Kiawanga Nzitani Marie. Il naquit le 22 mars 1918 ici en Kamba, un minuscule village d'alors, perdu entre les montagnes à la végétation abondante, clôturant ainsi le boucle de l'avènement du Fils de l'homme sur la terre tel qu'annoncé dans les Écritures saintes, plus exactement dans l'Évangile de Matthieu au chapitre 24, où les présages indiqués sont ce que l'humanité avait connu pour la première fois en 1914, c'est-à-dire les guerres, les bruits des guerres, les tremblements de terre, les famines et les calamités de toutes sortes. Ce sont ces tragédies de la toute première guerre mondiale qui, débutant en 1918, que Papa Diangenda vint stopper net dès sa naissance en 1918. Il nous revient alors de reconnaître, 1914 à 1918 marqua les débuts de l'ère messianique au cours duquel trois glorieux esprits, tous nés du Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu, sont tour à tour descendus sur terre. Sur lequel la révélation de Dieu en 1914, Papa Dialungana, l'accomplissement de la parole de Dieu en 1916, et Papa Diangenda, l'approfondissement dans le cœur en 1918, et dont nous célébrons aujourd'hui les 118e anniversaire. Ici n'est pas le lieu d'expliquer de manière exhaustive l'œuvre complète de Papa Diangenda Kuntima Joseph, étant donné que nous célébrons une naissance qui, par nature, n'est précédée d'aucune réalisation qui soit l'œuvre de la personne qui vient au monde, contrairement à l'anniversaire de la mort. Par ailleurs, l'œuvre nous léguée par Papa Diangenda Kuntima Joseph est infiniment immense, qu'il nous faudra constituer des volumes entiers d'écrits et des temps d'explication que nous ne disposons pas. Néanmoins, pour un minimum d'éclairage, il importe de souligner ce qui relève de la prédestination, comme par exemple, 1. La naissance de Papa Diangenda fut annoncée par Papa Simon Kimbangu, son propre père, depuis 1910, comme celui qui l'incarnerait de nouveau afin d'assurer sa pérennité et l'éternité de sa personne, de la personne du Saint-Esprit, comme révélé dans les Écritures saintes, dans Jean 14, 15. C'est Papa Diangenda qui reçut le sceau de la relève de son divin Père, avant que ne qui devait séparer définitivement Papa Simon Kimbangu du reste de sa famille. Ce fut là, à Tisville, où tout fut scellé. 3. C'est encore Papa Diangenda qui apprit de son père que celui-ci renaîtrait pour la seconde fois en 1951 en la personne de Papa Simon Kimbangu Kiangani, le seul enfant mâle qui naquit cette année-là de leurs 3 épouses. 4. C'est Papa Diangenda que son père enverra à l'épreuve de la mort en 1958 à Kundamasango, le lieu du sacrifice appelé Lukuru, en vue d'arracher notre liberté au Congo comme en Afrique tout entière. Et pour cette liberté, Papa Diangenda a payé en lieu et place de toute la nation congolaise les frais d'avocat réclamés par Maître Croquet du Royaume de Belgique. 5. Papa Diangenda a encadré, conseillé, protégé et hissé au sommet des pouvoirs nombre de nos gouvernements en République démocratique du Congo et ailleurs en Afrique, qui malheureusement l'avaient méconnu, raillé et même rejeté. 6. Papa Diangenda, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, avait marqué et marquera à jamais l'histoire congolaise, africaine et mondiale pour avoir
piloter, vulgariser, faire rayonner l'œuvre de son père à travers par des actions d'évangélisation culturelle, sociale, éducative et des missions œcuméniques internationales. Il a, avec l'assistance de deux frères, Papa Kisolokele et Papa de Lungana, doté l'église Kimbangla une institution religieuse respectée, solide et répandue dans les 5 continents. 8. Évangélistes, pédagogues, instructeurs et meneurs d'hommes infatigables, Papa Diangenda a révélé beaucoup de secrets spirituels relatifs à notre existence d'hommes opprimés, de fils bien-aimés de l'Éternel qu'ils sont venus récupérer, ainsi qu'au tourment et au bouleversement du monde. L'événement qui nous réunit en ce jour de gloire, aux côtés de sa divinité Papa Simoki Mongengani, s'inscrit au-delà même de la simple célébration d'un anniversaire de naissance. Il est l'expression de notre témoignage d'amour et d'attachement à l'égard de Papa Diangenda Kuntima Joseph dans sa lutte pour l'acquisition du salut et pour l'instauration de la liberté, de la paix, de l'égalité, de la justice, de l'émancipation et du progrès spirituel, social. Voilà pourquoi et comment, au regard de ce parcours glorieux, du reste succinct, les Kimbanguis que nous sommes, le magnifions et le louons pour s'être profondément investi tant au sein de l'Église fondée par son père que pour les biens de sa nation, la République démocratique du Congo et de l'humanité toute entière. Distingués membres des collèges exécutifs nationaux, chers papas et mamans, croyants, kimbanguistes et sympathisants, au moment où nous célébrons ces festivités avec joie et enthousiasme, en l'honneur de notre Dieu, nos pensées et nos prières se tournent très affectueusement vers nos compatriotes qui sont en proie à la guerre à l'est de la République démocratique du Congo et à tous les êtres humains dont le sang coule à tout instant dans différents coins du monde, notamment en Europe et au Moyen-Orient. Enfin, c'est l'occasion de féliciter tous les membres des services organisateurs des festivités du 22 mars pour leur engagement ferme aux côtés de sa divinité Papa Simoki Mongengani et de les inciter à plus de responsabilité, d'honneur et de noblesse dans leur manière de nous accueillir, de nous nourrir, de nous loger, de nous sécuriser, de nous transporter et de construire une Kamba Nouvelle Jérusalem dans l'amour, la paix et la dignité telle que nous enseignait par celui que nous sommes venus célébrer aujourd'hui, c'est-à-dire Papa Diangenda Kuntima Joseph. Permettez-moi de clore ce mot de circonstance en exprimant la profonde gratitude de sa divinité Papa Simoki Mongengani à l'endroit de l'autorité publique suprême, à l'égard de laquelle l'Église kimbanguiste témoigne en toutes circonstances son plus grand respect au regard de la mission extrêmement difficile qui est la sienne. Nous pensons naturellement en premier à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et garant de la nation qui, en valorisant, comme il est fait si souvent, le combat de Papa Simoki Mbangu par diverses actions, confère à la nation l'esprit de reconnaissance, d'unité, de cohésion, d'intégrité, de progrès qu'il nous faille absolument préserver pour un avenir collectif meilleur. Que vive la République démocratique du Congo, que vive son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État et garant de la nation, que vive Papa Diangenda Kuntima Joseph, le Saint-Esprit réincarné, que vive l'Église kimbanguiste, que vive sa divinité Papa Simoki Mbangu Kiangani, Papa Oye.
Papa Oye, nous vous remercions. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso avec attention soutenue mot de circonstance tika tobongisa maboko totonda yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo sika tozongi mpona bopesani mbote faki tomibongisa muzola kwa seye mwana etata mwana vilela tulombele kwa reverend Simba Mpaka Maurice nduna utasala vafulu kia tata directeur du cabinet empêché yempangisa onsono basalanga ku cabinet kia tata mfumo longo mfumo di bundu fulu bya onsono biluvu andili lutelama beto mpangisa no mudi bundu toluvana kia mbote faki tuakubike no moko tovana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se mwana etata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bambuta tulendele kono vwanda muzola kwa se ye mwana etata mwana velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no bilu vwandili lutelama beto pangise no mudi bundu toluvana kia mbote faki Bika tuakubike no moko tovana moni mya pasi mbote munkumbwa se ye mwana etata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bambuta tulendele kutofwana musola kwa se ye mwana etata mwana velela tuena kintwadi ye ngudi eto bamama bawu bakalanga bimhovila beto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana bakutokuvana kia mbote faki
ika tokubikelo moko twavana ngudie tokyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendile kukufwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya nsuka indangu tuteremesanga sedeto twena kintwadi ye sedeto tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinjidi dito sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbukia unu tata mfumu wa mbanza vwendi yetu kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiane na kekete bonsu bukasisulaki yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpe ya kuzisonga ngazizi kiata mwalongo mfumo wa dibundu tangu za zobuke na wabindama mana petubana tangufana kiambote faki
tokubikeno moko tovana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwane tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela sedito tata mfumo mbanza bito bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa Tata Nzambi wase yo ika kwa masigilanga munaito tukwa iko yelemvu onkombo ya tata lelo tozali na date ya le 23 mars 26 tozali nde kokanisa ya papa Mfumolongo papa Dengenda Kunti la date ya le 22 mars 1918 banda lobi oyo ezalaki date na ya mbotama baye oyo tozalaki na kati na ndako ya Nzambe tolandaki Mateyo oyo ebimbaki na banzembo na mabondeli pe oyo ebimbelaki na mokanda ya Tata Nzambe. Mokanda na Tata Nzambe yango nde ezali kotambusa biso oyo biso tobengami bakimbangiste oyo ezali ete Bangkok na biso na 1921 na le 12 septembre
bokangamia tata Simon Kimbangu mpasi ezalaki na kolela bankoko oyo bazalaki penepene ya papa Simon Kimbangu na bana mike bango nyonso balandaki papa Simon Kimbangu ndenge akangamaki kasi emonanaki ete bakoko ya ntango wana na bana na bango bakoka kozonga po ete basimba mosala pamba te mosala eza na ebandeli awa na kati na Yerusalemi nkamba mpe bakoko na ntango wana balelaki kasi yo okei otikili biso nini manso oyo boza nango mposa botala yango na Bible yango ezokolamusa biso makambo nyonso oyo ezali komonana ete mpona nini mbotama ya bapapa bango nyonso misato papa Kisolokele na date ya le 12 février 1914 papa Dialungana na date le 25 mai 1916 peye moko papa Ngenda Kontima la date le 22 mars 1918 tolandi mars na discours oyo etangami na cabinet na nzela ya Reverend Matondo wana ezali maloba ya papa Simon Kimbangu Kiangani na ntina ya mbotama ya papa Ngenda Kontima yango nde ozali kosala biso rappel na biso bana ya tata Simon Kimbangu elaka epesamalaki na tata Simon Kimbangu ete nakei kasi na bozongi na ngai nakomemela bino liboke ya kimia mpe liboke ya bomengo yango biso ngai na yo tozali komona mpe mobeko ezali ete liboke wana tokoka kobatela yango batata baresume na likambo nyonso na makambo na bango nyonso na makambo misato oyo ezali na kati na bolingo mibeko mpe misala oyo atosi makambo nyonso misato wana ye nde bakofongolela liboke wana ya bomengo mpe ya kinya oyo akotosa makambo nyonso misato bolingo mibeko mpe misala ye wana nde bakofongolela liboke oyo tata Simon Kimbangu na 1921 alobaki ye nde bakofongolela liboke wana na esika wana na ndenge batata basengi biso lelo toza kosepela mbotama ya papa etumba oyo ezala ya guerre oyo ebandaki na 1914 na mbotama papa Kisolokele yango nde eyaki kosila na 1918 na papa Ngenda Kontima ntina oyo ezali wana kobundela loposo yindo sanza oyo ya mars tozali kolobela mingi nde toyoki yango na discours elonga ya papa Kisolokele le 17 mars 1992 eumilite mbotama ya papa Ngenda na elonga ya papa Kisolokele na le 17 mars 1992 bakangaki likambo ete mpasi oyo ezali komona na kati na mokili mpe na kati na lingomba eyebani ete na libota tata Simon Kimbangu ne mpasi wana ekosila
yango bamonaki ete tikete moko na bango akoka kolonga to akoka kotika mboka mokili oyo na nzela ya liwa po ete akende kobunda deuxième colonisation oyo biso bato ya mokili tozali kobongisa. Deuxième colonisation oyo biso bato ya mokili tozali kobongisa euti na Nzambe te kasi na biso bato ya mokili. Elonga ya papa Kisolekele emonanaki mbotama ya papa Dengenda Kuntima na 1918 etumba esilaki. Elelo tokomi na l'an 2026 tala mokili ndenge ezali kotambola, lingomba ndenge nini ezali kotambolela. Toyebaka ete batata balobaki bake kobunda etumba wana, kasi biso mpe bazali kobundela biso tozala pe ya kobongama. Bango bazali kobundela biso kasi biso pe tozala ya kobongama. Kaka na makambo misato batikeli biso: bolingo, mibeko pe misala, pe kotonga Yerusalemi. Lelo oyo toye kosepela mbotama ya papa Dengenda. Toza kosenga mabondeli pamba te kolo na bango nzela ya likolo ezalaki ya kofongwama. Tosenga manso oyo toza nango posa bakopesa biso yango. Kasi balobi ete misala mpe eza kotika biso te ndenge toyaka na Yerusalemi. Mabondeli mpe misala, misala yango tokosala oyo bakotalela biso, biso ba protocole SPC, transport, communication pe hôtellerie. Tolakisa misala ya botongi Yerusalemi. Biso pe tolakisa elembo na biso eke solo biso pe toye kotonga. Biso pe tozali kotonga. Na misala tozali komonana, me oyo babengi mosolo pe emonana baza kosenga biso $10 bakado na biso nyonso wana ezali kotala na cadre ya misala. Tozali kotalema na miso ya tata Nzambe Nkolo Yesu pe tata Molimo Santo. Oyo tata Molimo Santo so kotinda biso totonga Yerusalemi. Mama na likambo tozala bana botosi ndenge baza kosengela biso yango. Nzembo toyembaki mokolo wana dirigeant, choral dirigeant. Mantsweki mayave munankanda ndombe. Dirigeant soki bozali. Mabomba mi ya tata Nzambe oyo bomba maki na yolo poso yindo mokili esalemi yo mutu ya yambo. Toyeba ntina pona nini tozongi nsima tozali koyeba na lisusu te eke mutu mwindu mutu ya yambo. Posa ya bapapa tozongela na esika na biso ya liboso. Bolimi sisi tosengaki na 1992 kasi nane ekoki te parce que botosi toza na bongo nano te yango baza koteya biso butu moi. Choral dirigeant. Eti
Merci, chorale dirigeant. Milaka ya nkolo Yesu pa tata Simo Kimbangu. Ekokani na kati na mboka Yerusalem. 1910. Papa Simo Kimbangu apesa mili elaka ete mokili ekoningana bitumba ya ndenge na ndenge ekobima kasi na kopesa yo bilombe misato oyo bakozala batemoin mpe oyo bakopesa yo maboko na ntina etumba wana. 12 février 1914 ye wana papa akisolekela botani. 25 mai 1916 papa de alungana abotami katikati na itumba sinyi munene emonanaka aona kontre eke nzoko abimaki. Nzoko wana babomi ye facilement sans ke atia mobulu. Nzoko wana eliami na bato nyonso les 18 villages na bapaya balimbani kolia yango ti misuni oyo etikalaki ekomaki mabanga kino lelo wana mabanga wana ezali mukumba wana yango bana Ajax bazwaki kobatela bisika nyonso wana. Le 22 mars oyo tozali kofete lelo mbotama ya papa Nyangenda Kontima pe bitumba ya première guerre mondiale eyaki kosila. Devoir bapesaki ete ata mosali kambo na mokili mobimba yango na 1980 alobi ete atamboli na mokili mobimba na 4 continent moko oyo etikalaki ete koakeli na Australie na ndenge mpe esalamiki. Yango na 1989 alobi ete akokisi bilaka mpe ndenge azwaki diplôme na ye na le 30 juin koloba ete ye alongi atikali na esika moko te oyo atamboli te. Kotambola wana elakisi ete kolakisa likambo tata Molimo Mosantu mpe kopesa mibeko po ete olia tofongola liboke wana otosa mibeko bolingo mibeko mpe misala. Alobi na suka ya nzembo ete ye papa Nyangenda po ete bozala na kowangana te eke ngai nayokaki te ngai namonaki te kasi biso nyonso bakimbangisi tobengami bakimbangisi. Papa Simo Kimbangu Kiangani alobi ete oyo bayebaka bonkoka tata Simo Kimbangu te tango ya koyeba bonkoka tata Simo Kimbangu nde yango oyo okoloba esika ndenge bapapa balobelaki yango. Ngai mboka na nga Nkamba esoko otali malamu mboka na Kimbonzo to Kilunda tolandaki message papa Denge na mokoleleki mutu ya Lukengo kasi ayebi Nkamba te. Kasi tawa kotuna ye akoloba teke mboka na nga Lukengo akoloba ete ngai mboka na nga Nkamba bakotuna ye mituna ya tata Simo Kimbangu oyebi te. Yo lubenga mete ngai kutu uniform bakutala yoka na uniform vert blanc kozanga kate na nzoto bakotuna yo yo to moni que lati vert blanc ça signifie que oza kimbangiste. Bakotuna yo mutuna na tata Simo Kimbangu bakotuna mutuna mama mwiro to ya papa bakonisomisato oyebi te. Donc, soko lobi ke oyebite elakisi ete ozali kobomba mibeko te. Ozali kobomba mibeko te. Uniforme olati na yo osoki miloba ete solo nzaki mbangiste kasi bakokanga yo kaka na mituna likamba boye nga nayebi te yango suka nzembo elobi ete
wete tozala na kowanga na te na mokolo na suka tozala na kowanga na te yango biso lelo oyo sika toyokima te ngonga ekoki tobima libanda tosala mosala oyo ngape nasalaki ngape tata Nzambe ayebi ndenge nini ozali kotonga otosi na kotosa na kati na bolingo mibeko mpe misala onkombo tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. kubikelo moko twatonda lusiku musu ye lusia musu tutambuli kwa sedieto muzula kwa se mwana etata mwanda vilela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela Oui, maman, ça c'est rose. Voilà, 23 mars 2026. Nous sommes aujourd'hui dans la le message à papa sur le le 23 mars. Yango toki kosepela tozali kosepela nango nde tomoni molulu wana bandeko na biso baprotocole bapesi bato bazo baprotocole batechnicien mpe spécier na hôtellerie kati mpona kosepela molulu ya yango ndenge tozalaki na kati ya tempelo tozalaki elongo na papa sobiansila yezo moto alakisaki elongi ya mama mokonzi ya bule na kati ya tempelo mokolo mwa lelo nde na ngonga moke tozali kosela bolimi na ye mpe azwa lokumu mpe nkembo po elongi na ye lelo ezali bongo mokolo na biso
ozala kosepela kaka te tata molimo mosantu ye asilaki kopakola bato na bato na nande na bango yango oyo molutu ya mbotama nde tomoni bandeko ya biso bango mpe baye kosoma eseleni ya bisa ndenge kosalelaka ntango nyonso papa totoyiki monene lekisa ndekiseki marke oyo ezalaki ya bandeko na biso emisakiseke wana bayobisie baesima basini bastratie makambo nyonso kitoko za biro na bango biro moderne kitoko oyo batongi kuna vraimen ezalaki ekonomi nde ekomi bongo zala ya bandeko na biso ya technicien extrasebe photographe na bandeko na biso ya hotellerie bango mpe baye mpona kotonga ebiselemi ya sika omi nde kozala mpenza bisa bakade mpa oya tokomona mona ngo eza na bareseau sociaux ndenge baza koflashe okwakabanga po moto nyonso deja ayebi te mboso me ya papa kumwalongo ezalaki nde ya kimia ezalaki nde ya esengo ezalaki mpe nde ya kitoko makasi ntango bazwi molulu wana moto tu amatila ngomba ya bule ya esengo nyonso mpona koya kotonga esengo ndenge tolaka ntango nyonso esengo ezali na libota oyo bazali na babona bango ntango tomataka ngomba ya bule ezali libo na bileli nzambe abengi biso toutitoka mboka atoye na eseleni koyoka posa na ye ezali nini tokimama ekosala malamu totonga eseleni esika nzambe atekela na biso tozobongo mapapoli yango tozala na esekomaka te epesameli moto nyonso te epesameli ngai na yo ezali kokutana lisusu epai oyo tokozeki kozala nzoto ya papa kimoki mbangu touta bongo libibati eselemi na mataki na yo ekota mpe ekoti na eseleni na unitaire wana nde tomonaka bandeko na biso ya msesa po mokolo oyo mouvement wana ebandaki tokasate yeluseleli temekisekosi bango mpe bango le soindaku yango tozalaka kisekokaka te eza ekulu na likambo te nayebaki te nayebi te namataki te pamba te akili koklase bato na kati na bango oyo nakomaka ebiseleli esika mpona kotonga te ebiseleli bala nazali ngai moko te ezali
Dungi kalona. Bunda bara pulu. Kole kabu kufa. Dungi kuman. Nui sisi muka. Tim. Kanaba ni. Mukunda yukuna tu. Dungi antitutu patata dungi. Kabu biadanya sudah ada dili. Para perusahaan, bang. Bukan bang. Bang. Kumalamu, anda dulu, anda dulu.
esika na ngai tata ngenda kutima na botamaki ombokakanga Yerusalemi ya sika mokolo na botamaki masasi masilaki kobetama ombokakamba Yerusalemi ya sika. Le merveille d'un beau jour, au réveil d'un beau matin, il y a de cela un signe remarquable se fait voir sous le. Il y a de cela plus d'une centaine d'années, au réveil se sentit, le tir des avait cessé, les chars de combat ont arrêté leur course infernale. Oui, il y a de cela plus de 100 ans passés, au réveil d'un beau matin, les lamentations, le gémissement, le pleur et le cri macabre de terreur et de détresse furent remplacés par des cris de joie et d'allégresse. Le sang des hommes, jeunes et vieillards, coupables ou innocents, femmes et enfants, cessa de jaillir de partout à travers le monde. Oui, il y a de cela plus d'une centaine d'années, le dirigeant et les grands de ce monde se sont vus amoindris et confus, car un signe remarquable se fait voir sous le firmament. Au beau jour du 22 mars 1918, au soleil luisant comme le satin, le calme et la paix furent rétablis sous le ciel. La guerre mondiale venait de prendre fin. Dieu le Saint-Esprit a de nouveau pris corps avec le nom de Papa Diangenda Kuntima Joseph, Papa Diangenda Kuntima Joseph, Papa Diangenda Kuntima Joseph. Papa Diangenda Kuntima Joseph, qui est-il? Papa Diangenda Kuntima Joseph est un homme comme moi, comme toi ou comme lui. Penses-tu qu'il soit réellement un être humain, comme le commun des mortels, tel que toi et moi? Oh, Papa Diangenda Kuntima Joseph, quel beau cadeau du ciel pour le continent africain, spécialement, et le reste du monde ensuite. Il est le guide, l'éclaireur, le timonier et le visionnaire. Aucun humain n'est semblable à lui. Il est le grand bâtisseur, Papa Diangenda Kuntima Joseph, et une étoile brillante et étincelante, un merveilleux cadeau du ciel, Dieu le Saint-Esprit, incarné et revenu ici-bas le 22 mars 1918, en camp à la Nouvelle Jérusalem. À lui la gloire et la louange. Nkamba la Nouvelle Jérusalem, la ville sainte, la belle ville, tu es solidement construite. Jérusalem la belle, Jérusalem la citadelle de Dieu. Marchepied, tu as existé depuis la création du monde, mais aussi depuis l'existence du Très-Haut. Oh la belle ville, oh la sainte cité, tu es le nu, c'est toi qui abrites les vivants tout comme les morts, c'est de toi qui est né le libérateur de l'homme noir. Oh la belle ville.
grâce de la terre, que tu es belle et splendide. Bonjour Nkamba, Nkamba, je t'aime bien Tissé, je t'aime de tout mon cœur. Tu es ma joie, tu es ma forteresse, tu es mon bonheur. Nkamba, je t'aime bien Tissé, tu es une ville belle, tu es une ville paisible, tu es une ville merveilleuse. Nkamba, tout chante autour de toi, tout rayonne et brille. Nkamba, tu es le rayonnement du monde. Nkamba, je t'aime bien Tissé, ta parole enchante le cœur et apaise les esprits. Nkamba, je t'aime bien Tissé, tu es ma ville préférée, je ne t'aimerai pas assez. Poème de la référence Moukoboka à la Marie-Thérèse Binele, conseiller résident des essais Nkamba, et des élèves du lycée Yanguela. Mon effet de Tsavo, de l'Institut Madame Moutaoum, Makela Pisego, a demandé par les élèves de le maman qui va à et de le payer en Kamba. Nous vous remercions. Kitoko uchiko pesa tosepelisa mopikisi aeli biso mokolo lelo esengo tosepelisa mopikisi aeli biso mokolo lelo noele tosepelisa mobikisi ayeli biso mokolo lelo esengo mwana na nzambe abotameli biso omabotamaso tosepela Voilà, Zaki bimisa bana biso tobeta maboko soki tosepeli la poème ya kitoko ya boye oyo bana bazalisa bongo le grand bâtisseur papa Joseph Diangenda Kuntima. Voilà, tobima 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 tobima. Félicitations la lycée papa Diangenda bango wana baeko pesa biso esengo ya molulu ya lelo ya mbotama mwana soki ya mbotami esengo ezalaka noele la kamba
marché spirituel. Mwana ya misa. Aïe, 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 aïe. Oui. Okoti bongo na mosala. Protocole. Voilà. Protocole, opération 3000. Opération 3000 francs. Opération 3000. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. tozali na montre ezali awa oyo abosalaki montre na kati ya tempelo aya korécupere montre na ye tozali na montre oyo ayebi abosali montre na kati ya tempelo aya korécupere montre na ye 3000 francs. Opération 3000. Baépouse nyonso ya Nkamba tokuta na bureau protocole. Biso baépouse ya Nkamba tokuta na bureau protocole. Opération 3000. Toza pe na communiqué Papa Sawa uti na Luanda. Ozali protocole Papa Sawa ya Luanda. Ozali protocole oyaki na koli ya Papa Marke. Kolona yango azozela yo awa na tribune ya presse. Papa Sawa ya Luanda, Papa protocole Sawa uti Luanda. Bapesaki yo koli uta kuna na Luanda na Angola. Koli wana ya Papa Marke. Papa Marke azoluka ya Papa Sawa. Bokutana na tribune ya presse. 3000. Opération 3000 francs. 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 Opération 3000 francs. 3000 francs. 3000. 3000. 3000. Protocole transport, tous à la éparpillité. SPC, protocole transport, hôtellerie, lycée, Papa Diangenda, tous à la éparpillité. Protocole Tanamosala. 3000 francs. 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 3000 francs.
Ok. Oyo alokoti telefone ezali ya ye te yaka kotikela biso yango. Oyo alokoti telefone ezali ya ye te yaka kotikela biso yango. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. francs, 3000 francs. Ba protocole to kota déjà na terrain. SPC to kota déjà na terrain. Ba technicien transport to kota déjà na terrain. Hôtellerie to kota déjà na terrain pour to banda musala. 3000 francs, 3000 francs. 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 Ah! Honorable, tomoni présence, il y a lycée Papa Diangenda. Lycée Papa Diangenda Yankamba. Aeko représenté ba Papa Diangenda nyonso ya mokili mobimba. Mutape kose national oke wapi 3000 francs, 3000 national Vinisante Bandou 3000 francs, 3000 francs. 3000 tosengi na ba protocole tokota na kati ba protocole ba protocole tokota na terrain SPC tokota na terrain bande kona biso ya transport tokota na terrain lelo SPC transport hôtellerie protocole tokota na kati tobanda musala tokota na kati bande ko hôtellerie tokota na terrain tokota na kati tobanda musala ye moko modérateur na terrain modérateur na terrain Mouta Fleury modérateur donc ça flaire biso 4 hein. Faki topusana po ete tolekisa bambuta balingi baya kopesa fleur d'alliance. Faki topusana bambuta balingi baya kopesa fleur d'alliance. Merci Fliki. Bambuta ya SPC protocole transport pe hôtellerie tout s'apprêter déjà pour être towele la ngonga tout s'apprêter pour la fleur d'alliance. Bambuta ba protocole, bambuta SPC, bambuta transport. Tous ont déjà rebondissement pour la fleur d'alliance.
biso à la direction nationale de protocole général, nation, province, district, territoire, secteur. Tozala kuna ba place ba mbuto bazali protokota na kati toela ngonga. Remise à fleur d'alliance. Bambuta ya SPC, protocole, hôtellerie. Ba chef nyonso ya ba département toya apesa badinga bazali. Allez, faki. Voilà. Vavanja. Chef surf ya France bazoluka epa ya chef Gepa Izidi Vavanja Vuluzi chef surf ya France chef Gepa azali koluka yo Bambuta ya protocole, bambuta ya SPC, bambuta ya transport, bambuta ya hôtellerie. Biso nyonso tozala côté ya tribune ya presse potoya na fleur d'alliance. Vavanja. Vavanja Deje Mayoza wapi Vuluzi Waiza utukula Vavanja Bambuta na biso bango wana Baye na fleur d'alliance Luta Tesbor Vuluzi Bango wana bambuta ya ba protocole bambuta ya ba SPC bambuta ya Voilà, wana tomoni bambuta na biso oyo bazotambusa molulu ya mokolo malelo ya le 22 mars ezali bongo bambuta ya baprotocole bambuta ya SPC bambuta ya hôtellerie bambuta ya transport ndenge tolobaki bango bazala bango kaka bakapita molulu ya le 22 mars eza ya biso nyonso lingomba mobimba eza kokonserne biso nyonso lingomba mobimba pamba te papa Fumalongo aza ya biso nyonso
nyonso donc mosala oyo tosala mokoma lelo biso nyonso totia maboko mpona mosala etambola malamu bambuta bokotami mamoma na terrain tobandi makambu soki bokela tribune antietale bozongawa mpona kobongisa programme ya tintani lelo ezali bongo premier jour ezalaka ndenge mosusu Vuluzi Raiza kutukula Vavanza Vuluzi tosengi na bandeko ba protocole tokota na kati SPC tokota na kati hôtellerie tokota na kati transport tokota na kati tobanda musala ngonga na biso yango oyo deja ekomi kokende malembe mais ngonga te esalaka kasi volonté lelo ezali premier jour esengeli bimbelekela na biso deja emonana Voilà. Oui. SPC Angola Soyo. $100. Mettez-la maboko, to mettez-la maboko. Voilà match bandi bimba la mo ya premier. Ya banani. SPC atebi na début ya match révérend. Nako fongola nako tabi. Na 30 secondes 21 koti déjà. Sikoyo SPC RDC bagogo libino. Wane Etaliden. Etalingate. Mukonda Kinshasa oza wapi? Voilà. Ça continue. SPC. SPC Soyo. $20. SPC Soyo. $20. SPC Soyo. $20. Voilà, protocole protocole combien Matadi? Combien maman? $500. C'est la mère de Matadi. Oh, ça c'est bon. C'est la mère de Matadi. Oh, ça c'est bon. Matata maman hôtel bana VSTT. Ngane ya koya nkinzeni ya moyo. Topusana. Toka la musika tebo pusana. Tomoni soya tomoni ndela. Kinshasa bozawapi? Ngamba bozawapi? Commune de Matadi. Bisi Zulu. Congo Central Mokimi. $500. SPC Congo Central Mokimi. Protocole ailleurs à $500. Depuis la Congo Central olobi nini? Oh, biswe. Toya batata bamama ntinzene se bandi. Asolinga koya kolukela mikro awa. Auti wapi? Abungi. $100, $220 yaka ndemo kokeli. Sikoyo natunia. Boso sala sécurité. C'est pourquoi boso kokima liboso. Tonini. Ma protocole. Bakeko bongisila bapaya bisika ya kolala. Totokota na kati tobanda musala. Bon, papa peut considérer dans ma protocole.
na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu protokole Makiasi $50. Municipio solo protocole $50. Municipio solo protocole $70. Commune de Manica protocole ya Luanaba $1 million. Protocole Koputana province Kinshasa. Protocole Kinshasa. Moudi Kinshasa protocole Sala. Maman va la première poste. Maman, tous les cabos. Ils sont tous les cabos. Protocole Lubumbashi. Combien à Lubumbashi? Yaka papa. $1 million. $1 million de francs congolais. Plus $100 les bolos. Plus $100. Toujours même paroisse. Au Kenya. Kenya à Lubumbashi. $1 million plus $100. Félicitations. Protocole Kenya Lubumbashi, maman a dit oui papa. Hôtel Kinshasa, $100. Voilà. SPCR Ntinkani. Bandeko bateri usika ndeti bazokanisa bafoto. Eri yango oyo ndeto oyo bafoto sala Ntinkani. Ozomona bato batelemi bakuwa ndeti balingi bakanisa bafoto abona ne. Nzoka ngolane yango oyo. Namoni les deux référents bazoya. Sikoyo baréférent na plus réel ezala nini? nayebi te bango te babengaka bareferande bango bali na référence sikoyo na plus réel tokoloba nini? Toyoka bango toyoka bango. Protokole allez, toye kalimoso protocole. Toyoka na tribune biso nyonso liboso. Protocole kopusana ndi kopusana kutu. Protocole nyonso pusana koto na kati. SPC oye. Banzoi oye. Oya yebite azanzoi ya tata Molimo Santu. Mwana ya botos. Protocole pour libérer 5 minutes koki. Bokomi awate. Seke bopo na nzambe na bino. Voilà. Awa tolobaki makambo kovandisa mokonzi eza te po biso nde lisu likolo ya alors tovandisa mokonzi baadversaire si basengi deja abandon balobi ke baza na eloko te donc moye toumela na nzinzani eza te yango wana nzinzani ya SPC eza vrai académique. Donc soki yo oyaki na kifunda bima mbala moko na malembe to beti to libere tata Mfumu Mbanza musala eza ebele. Mais soko bombi mbongo na yo etali yo. Protokole Toleka RDC directeur national ya RDC, directeur national ya Angola, Luanda, Congo Central, Lualaba, Kinshasa, nazo serabino hao. Kendi na Yesu kako fumu kulumuna
kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako fumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo tata tulombanga fukuye mwini tubokanga kulu muna kintino kya kwenza ya mfuvama kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumo kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumo kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo swaluto tata wiza watutanina muzi vita za wonsono zituzungididi kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako fumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo Zayitelangene luvuvambulu tokondolo tata makyantangu singa kutuhurike kintino kya mazulu kakeni na Yesu kako mfumu kulumuna kyonza yayo yavuvama twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo twakukembelela nguyambo
Ba volontaire oye! Papa Kisolokele oye! J'ai vécu. Voyez bien tes papa Charles Kisolokele Daniel abengaka biso ba arbre fruitier na ye. Nzembo pona kwa kumisa tata Kisolokele bazali komito na Kisolokele lisusu nani Kisansele pekini ansele 200,000 Ibaba Liberté Kingaba 200,000 Kisa Lingwana Pekele Lingwana 600,000 Masima 300,000 Chili $500. Chili $20. Motope moinga inatongesa mbi solo ngai nazangi kimia Nzambe na belalio yaka osunganga baini batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga baini batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga Motope moinga inatongesa mbi solo ngai nazangi kimia Nzambe na belalio yaka osunganga baini batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga baini batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga makasi na yo kwete na longa pesanga ikolo ngolu na yo kwete na longa zala mokami na ngai ikolo ya butu pe na moi ata komi pepe elinga kolo kotika ngai te nguya na yo ngai na sangi tata simoki mbangu kiangani pesa ngai nguya na yo kwete ngai na longa nguya na yo ngai na sangi tata simoki mbangu kiangani pesa ngai nguya na yo kwete ngai na longa bando kipe pato ya mitema ya likunya posana bango babomanga azali kosanga na kabutu pe na moi kaka pona kombonanga Nzambe Nzambe tata kotika ngai te Nzambe Nzambe zala mokengeli na ngai ya libela Nzambe Nzambe tata kotika ngai te Nzambe Nzambe zala mokengeli na ngai ya libela
enkolo mosungi na ngai natelikete nakolonga enkolo zala mosungi na ngai natelikete nakolonga tongo pokwa nakotaka mabolongo na se mpona kobelela yo nzambe mosungi na nga kimbangu belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya mpe bokasi bwayo nalonga satana nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo tongo pokwa nakotaka mabolongo na se mpona kobelela yo nzambe mosungi na nga kimbangu belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya mpe bokasi bwayo nalonga satana nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundela ngai pwete nalonga batela ngai pwete nalonga nzambe na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundela ngai pwete nalonga batela ngai pwete nalonga ngai posa na bango basukisa ngai bajali kosanga na kabutu moye nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya mpe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo baini posa na bango basukisa ngai bajali kosanga na kabutu moye nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya mpe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundela ngai pwete nalonga batela ngai pwete nalonga nzambe na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundela ngai
Voilà Kimbanzeke. Il y a un enseignant qui va expliquer moi une minute. Allez, il m'a attaqué. Comme il m'a attaqué. Papa le fait. Motope moinga inatongesa mbiso longa inazangi kimya Nzambe na belalio yaka osunganga baine batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga baine batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga inatongesa mbiso longa inazangi kimya Nzambe na belalio yaka osunganga baine batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga baine batelemi pembeni langa mosana bango babomanga Nzambe yaka wete obundelanga Nguya na yonga ina sangi Tata simoki mbangu kiangani Pesa ngai nguya na yo Kwete ngai na longa Nguya na yonga ina sangi Tata simoki mbangu kiangani Pesa ngai nguya na yo Kwete ngai na longa Bando kipe pato emitema ya likunya Posana bango babumanga Kazali kusangana kabuto pena mwanga Nzambe, Nzambe Tata kusikanga ite Nzambe, Nzambe Zala mokengeli na ngayeli Nzambe, Nzambe Tata kusikanga ite Nzambe, Nzambe Zala mokengeli na libela Enkolo zala mosungi na ngai natelikete na kolonga Enkolo
nakotaka mabolongo na se mpona kobelela yo nzambe mosungi nanga kimbangu belema zala mosungi na ngai pesa kasi bwayo nalonga satana nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo tongo pokwa nakotaka mabolongo na se mpona kobelela yo nzambe mosungi nanga kimbangu belema za pesa ngai nguya pe bokasi bwa nalonga satana nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo ngai kolo nanga nzambe ngai kolo nanga bundela ngai pwete nalonga batela ngai pwete nalonga nzambe ngai kolo nanga nzambe ngai kolo nanga bundela ngai pwete nalonga batela ngai pwete nalonga baini posana bango basukisa ngai bajali kosangana kabutu moye nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo baini posana bango basukisa ngai bajali kosangana kabutu moye nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimia nasalela yo nazuwa kimia nasalela yo ngai kolo nanga nzambe nanga bundela pwete nalonga batela ngai pwete nalonga nzambe ngai kolo nanga nzambe ngai
mumasu mumame ngetile pakarase moazizi kuwena ngetibo mire lanzambiame tata kufungila ni makasiku ngetibombele lanzambiame tata kufungila ni makasiku mwenenso nizingi mumasu mumame ngetile pakarase moazizi ngetibo mire lanzambia lani makasiku ngetibo mire lanzambiame dada kufungila ni makasiku sambai sambanga lombai lombanga sambai kwange yenza mbia moyo akiamiwa keti dada getidi sambai sambanga lombai lombanga sambai sambanga kwange yezo ndiya moyo kensanga kyamewa ngetidaranga kwange nzoyo ngetiri rila
nza eisemya byamyo taya oso ngeye kwaku itininu unange nzambi isavuva mena banza isabakile vumulu dada yamwelame nza ya masumu edada kainza ya vimba vamoko makuyen kadinge isemya byabyo dada ninu mpasisa do kibikuko tata kana fwa vovuka munangeye se mono ikiye kolevimba mpasisa mefumungeyezeye zo kibikukondolo tata kana fwa vovuka munangeye se mono ikiye kolevimba undiandala kwame muzivita zazo kwanza ya iyena ya masumu mulungu kyantuka mumwelame tambula okwange ya kembela undiandala kwame muzivita zazo kwanza ya iyena ya masumu mulungu kyantuka mumwelame tambula okwange ya kembela. Mwame kwange itatula enzambiame ngeye wabanga mokifikula kyaku efumu silu ya sala posila bonge isadila enzambiame uya izamila kene emwe kembo myanza mwame kwange itatula enzambiame ngeye wabanga mokifikula kyaku efumu mwame doumwa silu ya sala posila bonge isadila izambiame uya izabila kene engwe kembo myanza
Papa Kulikasa, Omema Minolomabo, Kulikasa, Omema Minolomabo, qui va intégrer, dirigeant du jour, Kulikasa, respectez qui va intégrer. Papa Denis en téléphone. Soki bomi talaka tina yako elela bokonzi ezali te bozali bana ya zamba aka mokili mawa ya nzambe soki bomi baka soki bomi talaka tina yako elela bokonzi ezali te bozali bana ya zamba bolelelaka mokili mawa ya nzambe monana kwete pasi esila moyini aebaka atina kwakota abwaka mipepe ya ekobo koina na pelokuta na lokoso ya mbongo amoni esimbi te abwaka maladi mingi kati na bino bakoma kobelabela amoni eza moke atimoli libulu akunda bana ya bilembo abiteli motambo moyini aebaka atina kwakota na lisanga na bino wete molimo mongai mokima yango abwaka mipepe ya ekobo koina na pelokuta na lokoso ya mbongo amoni esimbi te abwaka maladi mingi kati na bino bakoma kobelabela amoni eza moke atimoli libulu po akunda bana ya bilembo amiteli motambo
pelokuta na lokoso ya mbongo. Amoni esimbite abwaka maladi mingi kati na bino bakoma kobelabela. Amoni eza muke atimoli libulu oakunda bana ya bilembo abiteli motambo. Moyini aebaka atina pwakota nalisanga na bino wete molimo mongai mokima yango abwaka mipepe ya ekobo. Boyina na pelokuta na lokoso ya mbongo. Amoni esimbite abwaka maladi mingi kati na bino bakoma kobelabela. Amoni eza muke atimoli libulu oakunda bana ya bilembo amiteli motambo. Belundanga siluluza se ibauka kabemo navo kembo kembo aleluya kwa mfumu Yesu mukayengele konso belundanga siluluza se ibauka kabemo navo siluluza se ibauka kabemo navo kembo kembo aleluya kwa mfumu Yesu mukayengele konso belundanga siluluza se ibauka kabemo navo kembo wama nakubama konso belundanga siluluza se
konsobe dundanga nsidudu sase iba ukakabemo nabo iba ukakabemo nabo ukakabemo nabo Makanda manza mamo makutakana manza kamba yelusele munakembele tata nzambi Yesu makanda manza mamo makutakana munakembelela tata nzambi isufuluziye tata mwanda belela makanda takana panza kamba yeluselemi munakembelela tata nzambi isufuluziye tata mwanda belela makanda manza mamo makutakana panza kamba yeluselemi munakembelela tata nzambi isufuluziye tata mwanda belela wauntiluluza se zilungane baenda kinkole mutianda bameni utuka muti ya kifwila tangu ifwenemu kembelela malungu yenu
baboya kikondi manguya ya nzambe konzi po abanda kokonza bango yawe akanga kikanda pe aya kikosu bango aya ikopesa bango boki oya yebaki nzambe te epai yanga inayo otinda melantoma oya kopangusa mpinzoli ya lokoso ya loyindo eyazwaki nguya ya kofungula bakangami kobanda na yo moyindo bakomisesa kanelo yeba yango awana mokili nguya ta mokwejali te oyo eleki nguya ya nzambe yeba yango awana mokili nguya ta mokwejali te oyo eleki nguya ya nzambe.
Lukulula Muk. Musola kwa se ye mwana itata mwanda velela. Nzambi yetu tata kisolo kele lukelo. Fumetu Yesu Kristo tata de lunga na kiangani. Tata mwanda velela nzambi tata de ngenda kuntima mfumo nlongo. Nzambi si tatu za nlongo za velela. Munzambi mosi tata simuni kimbangu kiangani pevya nlongo nsadisi. Tukutondele mu manene matata mwana kutuvangila beto tubasumuki. Katufweni tumubokila nkumbu zenoko. Beno bulona balongo funzuka. Kansi ndango lutuveni mpasi voto kisukula yeto kivedisa. Tokala bafuana vandadisi yenu. Mubeto kibeni katulendi kukilenda ko. Kintuadi yenge yetata mwanda velela. Matulembana lenda kakatulenda mo. Tuwilungulongi denthalu litukilingi munkanda kwa nlongo. Tukuyengolokele. Tuwilumpe. Mpinga ngetata nzambi tuka muzulu. Itusenzi. Tusadidi mpesalo. Tangu ifweni mpasi vuta vambana. Mulumbuki kiantete kivyokele. Muluvuva mutuvutu ifundele matondo. Utuvangila bumosi mubisidi. Muzola kwangedi yetu se mwana yetata mwanda velela. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yozola kwa mtata nzambi wase. Yo ntwadi wa mtata mwanda wa velela. Vika kwa masikilanga munaito tuka wa ya kwa yelevu. Se ye mwana mtata mwanda wa velela. Amen. Mukunda Lukulati. Lukulula Muk. SPC oye. Oye. Hoteleri oye. Le 22 mars oye. Le 22 mars oye. Le 22 mars oye. Papa Simogimba Mchangani oye. Papa Simogimba Mchangani oye. Papa Simogimba Mchangani oye. Kusimba kumeka yandikele bo gato toko kati langu kaka awa ya anniversaire toko kati langu kaka awa gato protocole to pesi bino musala pied gauche volume sabiso gato toko kati langu kaka awa bo Abu bia binati bia bendele vana kulukelo nolo.
na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo ezali mbotama ya papa Diangenda Kuntima Joseph 108e anniversaire na ye. Yango wana mokumba epesamela na service ya hotellerie mpo na kokata gâteau d'anniversaire comme symbole ya mbotama ya papa ya Kuntima. Tolobi boye soki mokati gâteau biso nyonso bambuta na besika tovanda kimia service ezali ekotambola mpona kopesa mbuta nyonso gâteau d'anniversaire na ntina ya mbotama ya papa Diangenda Kuntima. Tosilisi na kombo na tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Andi biso bambuta mutu na place na ye zonga na place na yo zonga na place na yo sote bako rate yo. Donc biso nyonso esika tozali tozala kaka wana gâteau ekokomela biso wana gâteau likambo la gâteau.
Oye, uti wapi? C'est ça au fond. Ute papai. Vous ça m'a cadre indi. L'information que vous allez dans sa ligne vraiment mademoiselle Koleka matin réel awana kama yuzili ya sika ndio kivyo kitaka nzambe kule Paulo akiwa na kamera. Yeye akimi na kamera. Kasi générique si le kati nomba mo. Katano ba? Katana. So ni ndio mo. Katana reki. Katana reki. Zile sila. Katana reki. Follow kanga micro kasi. Confirmé. Paulo kamera tozanoka fixe hotel sino yango na sepe na bwende kona ngai